Akataki. Dudu. Ozobenga nga nani? Yo okobenga Dudu yo. Yo ozobenga Dudu. Eske naza Dudu? Chérie. Non. Mon amour. Mon bien-aimé. Mon bien-aimé. Nani? Mon bien-aimé nani? C'est Doudou. Doudou Junior. Doudou Junior. Ouais. C'est bon. Oui. C'est toi que j'aime. Je t'adore aussi. Mais banda lelo oza lisusu te. Ocomprendre nga? Banda lelo yo mokuri naza lisusu na basituation wana te ya bamikuri, nakomi na banyonyo. Oui. C'est bon? Ok. Donc, à partir ya lelo, tu choisis le camp. Ou bien tu restes ici chez moi. Ou bien tu pars. Lokola nakomi na banyonyo, banyonyo basepisaka yo te. Tu pars. Moi, je reste avec les nyonyons. Et Doudou, pour nous. Non. Alors ça, non, eza décision nga nazwi. Eza décision nga nazwi, mama. Eza décision. Keke mokuri, keke mokuri. Boza mibale, boza na mikuri, je n'en veux pas. Je n'ai plus de. Sorry, bro. Yeah, okay, I understand. Okay, all right. Wait a moment, wait a moment. I, Ah, sorry. Sorry, okay. I listen you. Yeah. À partir d'aujourd'hui, I can't yo. and désormais, And hein, yo. You are and the Mukuri. And the Mabele, you are the Mikuri. No good, Doudou. Now, me, I love, Doudou. I love the shoti and the leshi. I bengala yo. I kosa kulela. Doudou. Doudou, come on. Be careful, be careful, be careful. Oh, be careful. Sorry. Let me, no. Doudou, pourquoi I go. Kuri! You are Mikuri. Mupau, mupau. Mupau, bamikuri, bari careful, bamikabwira, bamubenganira, bamuhumurira. Ya na ye tosola likambo moke, yaya na ye tosola likambo moke. Ozoloba na nga, nga naza na l'heure ya réputation, nayebi te. Ya, pardon. Likambo yango eza nini? Ya likambo ya naza na l'heure ya méditation sikoyo, nayebi te likambo yango soki ya ndenge nini, soki ya ndenge nini, ya likambo tosolola liloba Nzambe to ya nini, parce que l'heure oyo nga naza na makambo mosusu nga nazosala, nayebi te. Te, nasengi na bolimbisi, tosola na oyoka nano nga. Lelo nabengami yaya na ndako oyo. Yesu zwa lokumu. Ata boye bozolobaka mikuli banini, bokolobaloba mikuli bino, bokanisaka yango eza injure. Eza injure te. Soki moto, soki okomi mokolo, aobenga, eza lokumu. Nga mpo na nga nasepelaka nango, eza lokumu. Soki moto atie yoki okomi mokolo, doka amoni na makanisi na wana makambo nyonso tuke okomi mpenza na esika yango. Loba kaka, nazoyoka. Nga likambo nga parce que Dudu nazomona lisusu clair te. Dudu akomi vraiment moye kaka te. Dudu azwa mwasi moko ya mwana moke, azotambwisa mpenza mutu, mpenza azotambwisa mpenza mutu, moye kaka te. Yango omoni ngai naye koyebisa yo, faut tozwa solution moko, tosala nyonso, toluka mwana na mwasi, tosali ata mabe. Bomoniki oza ya na nga, so likambo ezoswa ngai, faut nayebisa yo, parce ngai nde moto nayaki okuta na kati ya ndako. Atokosekiseka mpenza ye. Ngai nakasi soki likambo ozoyebisa ngai, toyaya na ngai, namoni ndenge navandi boye na libala omoye te. Yango to peut-être nandimeli Yesu, nalingi natika libala no nakende. Omoni makambo yango ezaka baventure. Nakasi peut-être oza converti, bongo ozoyebisa ngai oyotikela ngai mobali na nga mpo ozokende, ozokata ngai na makambo na ngai ya nani. Yanga na Nzambe ayeko pesa kaka na Jérémie na 10 na 4 kaka que les sages ne se glorifient pas de leur sagesse. Donc Nzambe akopesa kaka mayele. Oyebi kozala na sagesse ya Nzambe epesa eloko mosusu hein. Bozotambola kaka na mokili boye boye boye, boyebi te eloko nini bozosala hein. Donc Nzambe apesi nga makomi pamba te, nazotanga yango. Ngai mpenza nabimi na ndako na ngai awa, ntina ake olanda Dudu kuna esika azali kuna, ake lobundisa soki mwana mwasi oyo azwi wana. Yo moto oyebi mwana mwasi wana Dudu azwi, yo moto bokutanaki na Dudu na balabala, ndenge boyebanaki na mwana mwasi na bino. Ngai na Dudu tobandi bana mike na basheri classe ti fiancé abali ngai, na ndenge toyei kobota bana na biso nde tovandi bongo. Ngai nabima su na ndako na ngai, nakamata makolo na ngai mikuse oyo, nalanda lisusu Dudu na balabala, nakele kobundisa basi mosusu. Yo omonaki yo suka te, omonaki Dudu na suki te. Mpo mwa mwasi wana nde azosisa Dudu mbongo vraimen moyeka te. Yo bosilisaki mbongo, ye bosilisaki Dudu mbongo. Yo olobaki na ndako oyo opesi nga un mois, mais sikoyo tokomi soki combien de mois, nga nazokende te. Mais namoni lokola yo nde ekomi départ, mpo ndenge ozolobelanga likambo namoni elekeli yo, mpo ndenge ogangaka liboso na ndenge okiti okitaka mpe. Mama, excuse, mbala mosusu obosana boye na Sun City, dialogue intercongolois bosali awa. Eh, papa, dialogue lelo esalami na ndako. Ngai nasala dialogue yango ya Nzambe, nzoka nde ya papa na yo azwi mwasi mosusu soki ya Nsima nango esali nini? Nazokamwa. Mama, papa soki akamati, akamati ndenge bakamatila yo, ndenge bakokamatila bato nyonso na kati wana. Mama, oza te oyo elingi justice alandi Nzambe. Lelo balandi yo, bayo leki ya Nzambe, ya petite cousine, sœur ya Nzambe. Mama, makambo na biso eza kaka ya biso mibale, ndenge toponana na bana na biso bakenda tarna. Moto awa ya kolukila makambo bamindondo pamba bazali awa te. Kenda kaka ngapi nasi nasombi ya palais. Ntango ngai naza nango ya kokende kuna mbedi, nasala bino bamisala ya Nzambe, nakipe libala na ngai ya kuna kolandaka susu basi na balabala. Ngai jamais, jamais. Ngai nalanda Dudu na balabala te, mpo Dudu alanda ngai na Dudu tokutani na ye, toyebani chéri, ndenge nayebisi wana tobalani. Abali aussi fier, aussi fièrement, misusu balukuti bango lokola mbinzu. Bino bazobisa bino bobondela, bozala calme, bozala libala ya kimia. Bolingi bongo te, bolingi kotambola. Soki omoni mbongo, omoni kaka nini, malade etondi na mboka, bino bozobanga te. Et puis na yo age okomi, il fallait kobonda nano kosengage te, mami, kosalela Nzambe. Nzambe ayeba eloko nini na kofuta yo. Mais yo ozo kotambola tambola te, kaka bamaloba mabe, banini mabe. Moni lelo ke mobali atondi kaka te, akoluka kaka mosusu. Namoni ke yo oza mosala, oza moto. Yango wana lelo akomaki kosha, akomi kolata lokola bajeune, azwi nde mobali mwasi mosusu. Yo oza moto osambelaka, mais so omoni ngai na soumettre na ye koloba no boye, yo mpo okorépondre ngai mabe te. Naboyi te, ngai nasambelaka, nazo raisonne yo nde ngai napesaka na ntina kondo ozala na nzela. Nalingi te obunga. Mosala nde akoki koloba na ngai te. Nalingi te nde obunga. Mama, ozomona makambo oyo ezoyela ngai na kati ya ndako na ngai, oyo Dudu azosala, ngai nasekaka na ngango, mpo na ngai namonaka nango grave te. Eza nde Nzambe azolelisa ngai, mpo ngai na makambo wana mobali na ngai azala mpe Dudu wana akobongwana mpe Nzambe akosala mingi kati na ye. Bino nde bokoyebanda kolanda na nsima, kotikala na suki. Dudu akobongwana. Nzambe azosaka beta, mpo ayebiki ngai nazoteya bato makambo wana ekolaka na ndako na ngai, mpo ndenge na koteya bato, bato mpe babayebaka te: tala mama na biso ndenge azalaki, me tala nde mobali na akoma. Eza témoignage ya Nzambe wana etali ngai na Nzambe, etali bino te. Mama, soko moni moto akomi koloka Nzambe, aza kobanga liwa ini mokuli. Mama ameki, alandi, alandi. Nalingi nayokaka so likambo wana te, nalingi nayoka te, po mokolo wana ozoganga mokuli mokuli na ndako awa, bana basi bazoleka na balabala, balobi ozofinga bango, po bato bakomisaka lokola mokuli oyo ekomi likambo kofinga. Eza kofinga te. Bongo yokanisaka yango kofinga. Ngai nayebi eza kofinga. Kasi ndenge bino bobaloli yango te. Eza nini mokuli? Nafingaki bato, ntango mosusu akumisaki na ye, yo koyeba ndenge nini? Mpo ngai nakanisaka soki moto ya mokulu mokulu. Kasi moto ya mokolo, kasi wana moto ya mokolo akomi mokolo, bobeki mokolo bo mabe, eza mabe te. Bino bokomisaka lokola ekomi lokola kofinga, eza bongo te. Moto ya mokolo nde bobenge mokolo likambo te, mais bino bokomisaka lokola kofinga. Moni bana basala mokolo nde bato mokeleke. Tika maloba wana na monoko na yo, oya. Ozali mama na. Bato bazo comprendre yango te. Yo tika mpe kokanganganga olere nyonso. Merci, mais eloko nalingi nayebi biso, mama, Satana ntango alingaki akweyisa Adamu na Eva, ayaka na mongongo ya mawa, na mongongo ya pete: lia mbuma, soko lie mbuma oyo okokoma lokola Nzambi. Idie bango mbuma, basunduku bakusutuku muni basukumu basukutu mini, bamoni batikali tosi. Eloko ozofandaka na ndako oyo kaka mpo namoni ke ndenge ngai nabondelaka yo, mpe namoni yo towumeli mingi, mpe ozala makambo moyibi te, et puis nani kolanda nzela ya Nzambe. Mais ngai na yo toza bacamarade ya kosalaka bamasolo boye te. Ntango mosusu likambo mosusu eza na ndako mpe eleki na ya ngai na mwana mwasi oyo, etali yo te. Ya nga na mobali na nga etali, il faut yebaka limite na yo na mosala nini yo oyaki na ndako. Tokoma ba camarade te, hein? Oyoki? Toza na kati ya liloba Nzambe, nalingi yo mpo ozosala mosala mpo oyebi Nzambe, mais olekisa degré te, oyoki? Makambo mosusu mpe na ndako oleki osali lokola ozalaka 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 awa, mais etali yo te. Limite ezalaka na esika mosala na esuki na esika makambo ya famille eyali, oyoki? Ah, kende kolamba, kende kolamba biloko. Nalingi nayoka makelele kuna, tika mwasi angani calme tranquille. Nalingi nayoka makelele. Mama nakalinga yo makayabu wana otiaki na mai. Te, nakokalinga te, naa na système moko nasalaka makayabu ya kokalinga te, nakolamba kaka me kosala lokola nga moko nde ndenge nakosala. Merci mama. Tielanga nde mai ya fufu eh, po papa etika moke ye. Merci mama. Excusez-moi, ya faute à temps. Chérie, excusez nga, ya faute à temps. Nalobi lokosimba ngai te. Nayebi soki osimba nga te, zonga kuna. Nayebi soki non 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 non. Ah, yo bwalaka bolingaka na bondela yo, olingaka na bondela yo chérie. Ah, chérie ya moto so yo te nani susu chérie na so chérie, allez chérie mama abano mede quoi kolinga koboya nga te oya omema ngambo ya pamba na kosala testament na baka mbeli ekata nga misoko bongo yo kufa nasali testament na kombo na yo to na mati na nzete na bino oyo ezalaka ya molai wana na bambani kuna na mitiki na bambani pa so nakufi te nazongi su na likolo ti nakokufa sima oyebake nakufi mpo na nga. Natuni yo, eh. Yo kanisi nga nakoki kozwa elenge mosusu lokola yo te? Nga nakoki kozwa te. Eh? Ozwa bango me ya tendance oyo te. Natuni yo, nakozwa te te Gilles, jamais. Yo kanisi osexi nga nde siko nga na kosani nakosepela nga makambo ya contre te eza te, jamais ekoki kosalema te ke yo ofandisanga na kati ya bar, jamais. Nakoyeba nini nini te, makambo ya biso eza. Oyebi ke ngai naza na kanda na kanda na nga makambo Dudu alobi na nga na anglais ke ewi mokuri. Oyebi ke makambo ndenge onosi nga nakanisi nga alinga vraiment eza lokwa kosilisa carrière na nga, mpe yo lisusu oyaka lisusu kofandisa na bar nga. Oyebi, oyebi. Oh, chérie. Oh, keba okata tendance. Non, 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 non. Oh, chérie, oh. Kosala boye, yokanga nanu, yoka. Chérie. Oh, non. Yoka, yoka. Yokanga nanu ko chérie na nga. Nabi, naya. Dudu masani, nabana Dudu masani. Afinga na anglais mokuri. Dudu. Dudu. Yo, yo, ça va, ça va. Yoka, écoute, on s'en charge na problème na ye, na kono luka ye tout de suite là. Yo, mais non. Chérie, chérie, non. Ça va, non, yoka, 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 nga, yoka nga nanu. Yoka ngai. Écoute, yoka nga. Ah, Dudu afingi nga. Yoka Carrière ngai, na nga. toi na bar. Écoute, yoka, toi na bar. Toi na bar. Nayo mpe moto mosala Mais non, nabi ngai nde moto nayaki kosoulage yo, nakotya yo à l'aise, nakoso kimia. Bonga komona nga verbe mpe nga na conjuga verbe aime na temps nyonso oyo balobaka yango. Te nanga nakoconjuga te na lingala. Toi aussi, tu me- Nalingi yo fort, non. Non, toi aussi tu me laisses comme ça. C'est pas possible. Tande osali na miso ya bato, tande bato baotala ba tande osali, est ce que ya normal? Nayo mpe mosu moto okosoulage nga. C'est pas possible. Abi na yali faute ya temps, yali faute ya temps, eza faute ya temps. Et puis talaka voiture oso oyo ekufaki te, voiture na yaki nango ezali mapane na eyaki na baproblème ya moteur. Ata pasi yango. Tona makaka, tona makaka. Allez, viens, viens, viens chez moi. Écoute. C'est fini, c'est fini. C'est fini. Allez. ngai sela na ye biso nyonso kozala nango calme tokobongisa chéri mela pesanga ata mwa ndambo ya rouge à lèvre, pesanga ata mwa ndambo ya rouge à lèvre. Yo ozopesa masanga wana lokola supu bongo point. Pesanga ata mwa ndambo ya rouge à lèvre, chéri. Talaka place nauti mosika et puis naa na pa na voiture, batransport ya Kisasa, yo oyebi kaka. Avant na napesa nano rouge à lèvre wana oyo olingaka. Soki lobako. Soki mpenza yo olinganga, promettre ngaka soki place nyonso oyo okutana Dudu, osa Dudu mabe. Mais oyebi ngai bien. Jamais Dudu olobelaka na anglais bongo poil. Dudu babata bapoids 16, biso ta bata bapoids 43. Dudu nakobuka ye, yebisanga, je te promets, je te promets, oza parole donnée. Est-ce que tu m'aimes? Abi na yo nakosala Dudu eloko nakosala ye, bakokoma yango ntina bajournal, bachaîne ya télévision, tout bakotanga yango, bakokoma yango eloko nakosala. Ngai naofungola naokama mabele, naofungola ko papa, naokata ti mabele te. Ah, mama ibele mbula oza komona te, oza koluka na mama mpona mama mbula oyimoni te, kaka oya koluka bato. Mais mama azodecevoir te lelo, besoin mama aza kodecevoir te, azalaki na mama naza koprendre, mama azalaki na telefone, baza kosola. Oyebi camarade na ye moko azalaka na Putu, na Londres, Francine Songo. Mama azali kosolola na ye mpo mobali na ye Laurent atindelaki ye biloko moko ikomi te. Yango wana aza kosolola na ye, alobi mbala soki balingi batinda, atinda epai ya leki na ye wana Wivine Songo. Yango wana nde mama alobi akotinda. Mais sikoyo papa boni boye koko nazo compliqué nga, nabi nana besoin mama mabele soyoka te. Ici c'est moi le chef, donc lokola omoni nga, omona lokola omonaka président de la République. Mais nga nalobi nao na boyi toza chef, mais nayebi soki biso nana besoin mama mabele mpona oti kobenge nana besoin ozoba tolinga naloba. Bongo lusalaka nga pardon, oza ogangela. Nga pardon te, nabi naza na besoin mama mabele. Na makasi. Na makasi ko. Waya mikanda. Nalobi yo naza besoin mama ya mama mabele, tiko déranger. Mama okota carte eza te, mokanda. Nalobi na yo naza besoin okotaka bacarte te, naza besoin mama mabele, tiko tungisa. Osali audience. Mama audience eza te, nabi naza besoin mama mabele. Yo oza tete mama, bino baburo bozala tete. Ozomona teke mbula ezobeta, nazoya mata nde na poli. Nabanga kaka kopona na yo moto, yo moto apoto, nabanga kopona na yo. Nalobi na yo naza besoin mama, tala mbula, tala nazopola, okengisinga libanda likolo ya mabe, nalebi na poli. Oyaka okota, okoleka na salle te, yo na salle d'attente okosala boulot, leka na chambre d'attente, okoka okotela tengama, kotela na mopanzi, tengama, kotela. Oh, tout droit te, babi tengama. Moko ya lisusu lelo ya obeta porte na mbula, nga na pola tofyama manandika moto afwandiandi, nazalaka mpe mwana mosala moto moko te, biso nyonso toza ndenge moko. Egon boya lisusu kobeta porte kokoko lukula bureau ya moto ya mbala na kobimisa mopepe ya foluka fiwo sorbet nalingisi olinga loba nini? Boni ko papa, fana bisanga kaka azali bi azaki kotisanga mama otemisanga polisi ngana na mbula otungisaka tungisaka. Nga nalingaki yo na mbula, soki bayebiso ozila ozili, qu'est-ce que toi? Nani kuna, nini yango? Papa, mama mabele. Mama, mama R6, un Afrique crapaud gros. Bon, en vrai, c'est ça, maman. Moi, je me parle. Zila awa na salle d'attente. Mama ali kuyuka ngati. Oyebi ke nayaki kala, mama mabele, nabeti porte, atikula kuna veranda, tala ye na poli libaya koluka, fale bisangaka mamoki azali aza te. Papa, nayebi soki oke naza tranquille te, mais olingi kaka kopesa nga makambo lisusu na motu, mpo na nini boye ko papa na nga? So na longola na mosala, omona so mabe. Elimbisaka mama. Mama aza nde ilulu. Aza kuye na position eyule zwa ye boma ye. Tala nano ingambe ya moto. Vanda mama. Engambine. Ezalaka na respect na bato. Oyoki? Oyebi ye te soki nani. D'accord? D'accord. Ayebi nani. Bon attendez. Soki nabengani mokolo moko, omona kosala matanga awa, on dirait nga moto nabotaki ye na pasi onga nakoma kokuma lisusu ya ye. Mama Beli, limbisa kaka mama, ta ndenge opoli na mbula, bandeko. Esa elongo te, boni ozomonana te bo. Nayali mama. Tokanga na miso, tobona. Éternel Dieu des armées, napesi yo merci, nakumisi yo. Mpo ndenge osangisi biso na ndeko na ngai na kati na esika oyo mokolo na lelo, natiki masolo tokosolola mokolo na lelo ezala mpo na lokumu na yo, na nkombo na Yesu Kristu, amen. Mama Bele, ndenge nini ko? Ndenge ozomonana te na prière, ozoya te. Toza kuna convention moko na Londres, mais nazomona yo te, ozoya te. Bolembo ezwi yo bobe ndenge nini ozomona te na prière? Bolembu te. Nazobondela, nazobondela te na ndako, nazobondela nde nayali awa, nazosala ba jeune, nazosala ba prière, nazomoni mpe eloko yango mpe soki olekisi mpe mingi, Nzambe mpe asepelaka. Ekomi lokola ofukameli mpenza kaka likambo ya libala yango, donc eza mwa mpasi, mais est-il que eza bitumba, nazobondela kaka. Nga na wamoni mpo oza na problème moko boye ozobombela ngai, ozolinga oyebisa ngai te. Mama, nakobombela yo ndenge nini? Mama na ngai, nazolobela moto nyonso to azoya kotala ngai, nazoloba problème kaka na ndako te. Alinga mwana mwasi wana, sesa akoma na ndako, akomi na ndako awa. Banda akomi na ndako, donc ténèbre ekoti na ndako, nazoyebi biso moye te. Ngai na mobali, donc ezobela te, ayoka mongongo na ngai te na chambre na ngai, akota te, biloko na ngai, donc ekomi makambo nyonso ekomeli ngai mabe kaka, donc mabe kaka. Donc azolakela, azobanda kuta biyokanisi mpo ye aye, nakozwa lisusu ya moke, ye kuta aza mokolo, nakozwa su ya mwana moke, ata akombie ndenge motema na ngai elingi. Donc mokili elati mobali na ngai lokola soki likambo nini, nazoyeba te. Me ngai nayebi ke Yezu na ngai akotika ngai te. Nazobunda kaka na kobondela, nazotika mpe kaka te, mpo ndenge mosusu nasala eza te. Mama, eza pasi. Yela biso sikre, oza wapi o? Ah, Nzambe, basengaka kaka na mopaya, yo oyebi te ke okoki koya na sikre, mopaya mela. Ngai mama. Bato boni bazalaka na ndako? Nga nakoki kobenga, botianga kaka na mabondeli. Yebisa bamama na kati ya bamama, bafille de Sara, botianga kaka na mabondeli, mpo soki te, antuka moye kaka te. Me nayebi ke Nzambe akotikanga mpe te. Nazobondela kaka, me nazotosa kaka, ata azosilika, ata azosala makambo nini, nazorépondre mpe ye te. Nazotala, nayebi kaka eza diable. Poso nalobi nasala suba makelele, donc eza na ntina moko te. Donc nayebi kaka aza mobali na nga, ata wana koti, eza na ntina moko te. Nayebi ke libala wana eza kaka yanga. Nazobondela kaka. Boni bino mpe na ndako? Boni mama? Toza na biso bien, toza bien, bato nyonso na ndako baza bien. Mama, ouvre boîte wana eza te. Siko ngofungola na mino. Ouvre boîte ya molangi eza te. Nyonso te. Finalement biloko ngo nasomba, mbala boni bakosomba, bafungola masanga na ndako oyo? Mama, ntango tozalaka biso moko, ça va, bayebidima bakoti, bameli na biloko nyonso. Tikaka fungola le, bakoyoka yo, etali ngai te, mpo nga nayaki, navandaki mpo nasonaka na bato te. Mama, nga ata bayoki nga terminator. Mabe ngai naloba te, mabe. Moto akomi lokola ndako ekomi ya ye. Namona nanu makambo boye te, ozotambola mokili ya makambo ebele. Mabro, à votre exigence. Bato mosusu okovanda na yo mpenza longo na libanda, ti olobi na yo okota na ndako ya moninga to ya kosala neki mbanda, oyebi malamu ke place yango eza ya yo te. Moyeka otia moninga kaka, otia moninga kaka badésordre. Bato baza na kobanga Nzambe te. Mama, naya na mapa. Mapa yango ya kodila. Et puis nalobaki na yo, elamba wana, motoli wana libanda awa, tokomi soki na bakobenga soki barogere biso banini, bengelaka biso nini na mitoli libanda. Eza style bimi nga na moni. Alongolanga wana, alongolanga wana. Mama, votre santé. Merci. Mama, olobi te mapa, naya nango to mikati umela ya pamba oyo etondisa te mwana. Mama, bulo efo mibali na carton. Mokuba mosusu Seigneur apesa ngai ya oyo na makambo na ngai moko na motu na oyo aye ya donc otindi eloko, akoki kozanga likambo te, likambo eleka na ndako akoki kozanga te. Ezalaki balobaki, donc kaka ndenge wana, mpasi moye te. Conseil nakopesa yo ya nyonso, namoni kutanaka na pasteur, okutana na pasteur, bosolola, okeluka ye na église. So na église omoni ye te, otoke na ndako, olandi ndenge ayambaka bato na basemaine wana, okepa na ye. Fo ezalaka bajour oyo kaka yo oyebi ayambaka bato wana, okutani na ye, bosololi na ye, oexpliquer problème oza nango na mabondeli na ye. Nzambe namoni ke akosunga yo. Solution namoni ka yango wana, ka kolemba te, telema okende. Omoni ye mpe, bon, ye aza mosali na Nzambe, kobondela na ngai na ya ye mpe ya ndenge moko te. Nakokoma kuna, merci. Omoni, tokanga miso, tokomisa Nzambe. Nzambe, napesi yo merci, nakumisi yo, oza Nzambe. Natiki kozonga na ngai maboko na masolo tosololi na ndeko na ngai mama Mabele. Nzambe, yo nde oza Nzambe opesaka solution, opesa ye solution na makambo nyonso aza nango mposa. Nzambe, mpo oyo ozali Nzambe opesaka biso solution, na nkombo na Yesu Kristu. Merci Seigneur Jésus Christ. Naomona pasteur mpona makambo ya convention ya Londres wana. Il faut mpe namona ye, tosolola na ye mpona makambo yango wana. Eza ndeni mwasi na mwasi nakenda ne. Nde ozoloba na vrai. Te, ebonga na oyo kuti na ye. Okuti nga moko te. Alinga na ye papa wana mpenza balingana mpenza makasi. Col. Oh. Col Patex ko nazo soupçonner mpo ndenge aza na zemi. Yango mpenza mikolo mpenza azo ase distance ambala ye biloko nde moke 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 ezokende ezokende. 2 jours déjà yango namoni mpe azoya na ye te. On dirait aza ni mpe kunaka libela. Bamasa bapekisa nga momi wana naboya koyoka. Angèle Katanda man Hollande abenga nga ayebisa nga tika momi wana nayoka te. Kasi bolingo elekelaki. Na experience kaka tokoma tosala bolingo moko neti ekokana kaka. Bolingo na kana na sana masana yo ayaki bolingo mpenza Soni Beya baosala yango na main respect. Ozo comprendre bolingo mpenza ya genre wana. Ah. Coup de dans l'eau. Coup de paix dans l'eau oza mobali kangaka motema. Oyebi achangea papa ngo kombo akoma obenge Gelor. Ah. Bolingo eleki te. Ah. Biso bando benge Junior ya changer abi Junior bato nyonso babengaka ye. Ye apesi ya ye moko Gelor. Oza ba déception ntina motu na prière. Eh. Nakoluka ata pasteur Denis abondela mpo na ngai. Ota mabondeli. Kaka ah. motema oza mobali. Basi baza bango ebele. Eh? Basi baza bango ebele. Likambo baza na bango toza biso ebele. Basapatu mpe ezalaka ebele mama. Motema moto eponaka. Soki miso etali kote oyo miso ekomi koswa olongoli otali place miso ekozala na kimia. Toza na biso ozoloba mpo eza na motema na yo te ozoloba mpo eza na motema na yo te motema oza mwa mobali ozoloba mpo eza na motema na yo te oyebi mpasi oyo osala nga te eza mpasi nazo comprendre na nga mais ekoyi osala wana love na nga abolingo na nga mpenza oyo na konta na un jour mpena oyo papa na rock mama na eh ye akoma mama gelo ah. Eh, moto ekomaki kozonga mikolo nyonso kataka masolo yango katonga katonga sikoyo ozosali Eh. Achille osekisa ngai. Achille olingi olela. Olobi oza mobali olela te sikoyo olingi olela. Alela na nga te mais talaka ezosuwa eza pasi ezosala na motema. Momi oyo nga mana sonja na vie na ngai. Olela te ozolela. Ah, nga na bula love na biso kuna basala. Kolela na mboka na bino ezala nini? Ozolela te. Kanga motema oza mobali. Père wana. Chile papa. Tambwisa misu. Oh. Ah. Asi akei akei tambwisa misu. Tambwisa misu. Olakisanga père wana. Ocomprendre nakoki suki kosupporte kofanda te ya rien akei. Nakobisama ya te. Vanda. Vanda to ata nakoba ata consolatrice de cœur brisé tovanda kaka moke tomela ata mai. Natikala na nga. Motema ekita. Natikala na nga ata na vie ya Didier. Azalaka ndenge aye mo singleton. Eh, te vanda nokaka. Shalom ma sœur. Salut, shalom. Boni, oyeka olukanga. Makambo no esilaka te. Eh, nautaki na remède de l'éternel kuna bayebisi nga oza na ndako yango nabaki nakoma na ndako mpo naki na mwa makambo moke tosolola. Ça va nga mpe na ngai nabima mais tosolola kaka oyo nasenga bakiti. Boyela nga bakiti mibale kuna. Boni kasi na ndako. Ah, pasteur kaka ndenge wana moye te kaka ba situation nayebisaki yo wana donc ezo continuer nango kaka kimi eza te pasteur nazomona solo nini nasala te. We Nzambe alobi bana na Nzambe babundisaka bango kaka mais Nzambe alongisaka. Ezala bakiti ya comme ça tovanda tosolola. Tozwa kanga porte. Pasteur ndenge na tobondela na Nkolo, natondi yo, nakumisi yo, nabeleli presence no na kati na esika oyo, oyo tokosolola ezala mpo na lokumu na yo na nkombo na Yesu Kristo, amen. Nazoka olobi boye. Pasteur nde nalobaki na yo kaka makambo nayebisaki yo wana donc ti lelo ekomi kutu na biloko lisusu donc moye te soki nalaki biloko neti kutu amonaka na yango te donc bamakelele donc naza na kimia te na ndako ye makelele mwasi wana makelele donc moye kaka te. Bon, mama mabele masolo oyo oyebisi ngai nazolandela kano malamu mais namoni ete Nzambe alingi abatelo makasi parce que nakolobela kaka makambo ya mikanda na Nzambe, totanga Bible ndenge ezoyebisa biso. Omoni Nzambe akela mwasi na mobali mpo bavivre kitoko. Nzambe nde akelaki mwasi na libala na mobali, ezalaki mpo te mwasi na mobali bazala na un partenariat, deux basala préoccupation ya Nzambe ezalaki ba continuer ko procréer. C'est-à-dire Nzambe akelaka so bato te, mais atikaki mwasi na mobali babanda kokela. Yango balobi il n'est pas bon que l'homme soit seul. Mwasi na mobali bakomi balobi que l'homme quittera sa famille et avec sa femme fondera une autre famille. Mais so omoni mobali akomi okima yo, omoni mobali akomi kokima ndako, koboya kolia, Nzambe alingi abatela yo. Tokotala awa na mokanda ya 1 Corinthiens, 1 Corinthiens 7, apôtre Paul azoloba ngo, abi na 1 Corinthiens 7, 1 Corinthiens 7, 1 Corinthiens 7, balobi boye, nakotangela partie ya 5, babi la femme ne peut pas faire ce qu'elle veut de son propre corps. Son corps est à son mari. De même, le mari ne peut pas faire ce qu'il veut de son propre corps. Son corps est à sa femme. Ne vous refusez pas l'un à l'autre, à moins que d'un commun accord, vous n'agissez ainsi momentanément pour vous consacrer à la prière. Mais ensuite, reprenez une vie conjugale normale. Sinon, vous risquerez de ne plus pouvoir vous maîtriser. De ce côté-là, la tentation de Satan viendra. Soki omoni mobali akomi okima mbeto, mobali akomi okima ndako, c'est-à-dire que Nzambe alingi aépargne yo. Omoni na Bible toza na mwasi moko babengi Abigail na 1 Samuel 25, banda na 1 ti na suka, omona ke mwasi wana azalaki motema malamu, me abalaki mobali ya motema mabe, komona ezali Nabal. Sikoyo Nzambe alingaki mwasi wana akomise mwasi ya mokonzi, me abalisaki na mobali ya mabe. Mobali wana anyokolaki mwasi wana, Abigail anyokolaki mwasi wana. Ntango David alingi kolia biloko, alingi koya kopambolama, mobali wana aboyaki. Me David asalaki nini? Alingaki koya koboma mobali. Nzambe asungi mwasi wana, mwasi wana ake kolela mobali na ye avance, apesi biloko, mobali akufaki. Nani aya kobala? David aya kobala Abigail. Donc yo nazomona mobali na yo ou apengwi déjà, ememi ye nzela ya kozwa malade ou bien nini. Sikoyo Nzambe azolinga te yo ozwa malade, Nzambe alingi koépargne yo, yo continue na vie de prière. Nzambe oyo aza Nzambe aza juste, akobundela yo. Moi je crois que eloko tokoki kosala eza yango wana, kozala na souci moko te, continue prière. Oyebi olandaka biso na RTAE, ozolanda nga na armée de tele Masina na 68 avenue Malembe Pascal. Continue, Nzambe oyo tozobondela, Nzambe oyo ya général Soni, Nzambe oyo ya Israël akobatela yo. Namonaka mpo oyaka ba réunion ya fille de Sarah, Nzambe akosunga yo. Tia maboko nabondela mpona yo. Seigneur Dieu de gloire, je prie pour ma sœur, que l'esprit qui est dans son mari, l'esprit des morts, l'esprit de fuir la maison puisse libérer ce corps et aller dans les lieux arides. À partir d'aujourd'hui, tu as dit dans Hébreux 1,7, tu fais de tes serviteurs la flamme de feu. Tika ete akoma moto, puissance nyonso to ya monde de ténèbres ekoyepa na ye, ekokufa, ekende bisika bikauka. Banda lelo vino échanger, Seigneur akobatela na kombo na Yesu Kristo, amen. Banda lelo sorcellerie nyonso to ekouta libanda ekokota na kati, ekotouche yo te, parce que okomi flamme ya moto. Soki milimo mabe eye, moto wana Nzambe ekozikisa yo na kombo ya Yesu Kristo, abatela. Ese esengo ezali biso topesaka nyonso tu na prière. Nkolo na kulusu alobaki tout est accompli. Mibatela kaka, Nzambe akobundela yo. Nayebi koya kotémoigner, amen. En tout cas, pasteur, oyebi nakomi nayoki mwa motema ndenge mosusu, mpo ndenge nayaki donc nde nakomi kuna na église, balobi oza te. Namonaki nangi nazonga ndako, donc nabaki so nazongi na ndako nakoka kolala te. Nde nabaki nakoma kaka namona yo, to partage. Omoni kaka meme nga moko na ndako kaka moto nazobunda etumba yango, eza pasi, pasteur. Mais napesaki yo numéro 98 20 97 61, obengi obi olandi na émission nasalaka entre nous na RTA, olanda oyo eza kitoko na Blanche Mvana. Nzambe apambola vraiment, otambola na Nkolo, amen. Ah, sœur Mabele, Nzambe akosala. Bomengo nde etondi. Kasavubu Kambela. Awa nde place ya kobunga. Kasavubu te koko koshi. Ah, tozomema ondire toza na mwa binza de biza ma campagne neti mwa Gombe. Mais awa c'est la qualité. Bien. Donc tovanda pepe. Mais na kati paysage ondire toza na kati ya jardin d'Eden. Ya ngai moko. Mets-toi, mets-toi maman. Mais nazosepela te. Yo osepelaka toka mundele wana namonaki ye wa libandi wana. Yaka awa. Tuna mama liboso. Boza toni? Eh, bomemelanga ata Sprite. Ya wana bière na nga wana. Bière na wana. Oyo nabayaka wana. Ezoya. Mipende oyo, ce n'est pas pour n'importe qui. Oyo eza mambo ya boulot te koshi. Et puis coupe wana. Namona na coupe wana te. Oza oyo mambo ya boulot. Bon na boulot po boulot etambola bien fallait nazala betana. Mais moi balare oyo ozosala wana naza na posa na yango te. Nalingi komonaka oyo na baboulevard wana lisusu te. Malaika, nalingi komonaka osusu na baboulevard wana te. Koshi yokamwisa nga eh. Mbala suka. Sala bambongo na mike mike oyo pia nga nde esalaka ke nazala ndenge naza boye. Kasi bilamba nasomba na mbongo na mike mike. Zala calme. Te. Calme yango ti. Nga naza grand coopérant. Grand coopérant yango ti. Coopération bosala dernièrement. Oh, nasali coopération na motu mwa bien. Oh, nasali coopération na master na nga mwa kenda poto kala Blanchard Mombito. Oh, nasala coopération moko na bien. Allez, aotindela yo biloko tofungola ata magasin ti lelo. Soki navandaka nazozela mbe natamboli na lipapa na gomme. Yo zala ah, calme. Vie na ngai Igo Nzambe aza koya. Ah. Okosutuka. Bayaka mpe kaka te, etali nga mpe. Ah, okosutuka nayebisi yo. Nakokata boulot na nga te. Nga na Romain tala kaka. Nga na mwana mai. So mema nga mpona oswanisa nga na Simba. Makelele otya tya makila pa pamba mbongo mpe malonga pia ngai. Natika ba grande coopération na nga likolo. Ayebi te nakosote mpe mokolo mosu alali alamuki akuti nga nazala ya sulu te. Eh. Koshi! Natano mpe esaka yango nasimbi mpe saki na ye te. Très fort. Nyonso ezongi epa na ngai. Donc nyonso. Nini yo bombeli nga. Keba. Chérie, yo bombeli nga mama nyonso ya nga. Kasi euti sefati. Nga silika nini sokoti. Obombeli nga ba vrai bon. Nauti sefati. Talaka. Nyonso ya nga. Kosilika te. Omoni neti omemi ba roquette boye obongisa mosala. Nga nayebisaki yo ko. Mosala ekoma vrai. Donc biso nde totimbisaka. Okendaki nde okela silika yango yango ni koshi yango ni mwasi kuna alandi oni. Bière yango okenda oluka yango libanda obe. Yaki kuna na congélateur mais ya plus mpenza. Ok, ça va, ça va. Hi, koshi très fort. Koshi bike bandeko no bamasta no ndenge ozosala bango baaffaire wana il faut bazala sérieux hein. Oh. Depuis akenda 6 mois yango oyo soki navanda na osala boulot te mais na vivre ndeni na baespoir ebele. Tala ngai nalingaka na nga koloba mingi te. Ah, ngai ko ya koko eh, yango ozali na soif ya masanga yango ya combien de jours mbala moko koshi présence na yo donc namonaka donc namoni fale ozala peo na ba Shakespeare na ba na ba Voltaire soki na banani na ba Molière ozosa poème mbala naza koinsiste balar no wana mike mike ko nakoinsiste malaika na très mystique donc ngai nazali wana kosukali soki omoni ke okoka obanda opesa ngai chaque jour ozopesa ngai 3 nzete na ngai ekangama ah natii mosala ngai nayebi soki ngai naza sukali ngai naza sukali yebaka yango bololo eza bololo tala kaka donc tokokani yo oza sukali ngai naza sukali naza sukali ya bien yango omoni mosala mpe ekendaka bien mpo naza sukali bon basukali yango oyo ya wululu ezali oyo ya bakare mpe oyo mondele asasala ezali ya kwelungongo vrai ya mondele wana ezalaka ba peu près sukali nga nabima mpe nga ya kare nango mpenza ala mozungu donc pas de faux pas. Nalela fort. Mais ba master no wana, master no wana elali. Namona wana elali te. Baroma elali asali oyo parisien autaki na mikili wana na bon marché na bon marché mais baleki ye babishu te. Mama Bigala batangaki kombo na. Na buzoba Ah. kokoshi. Ah. Melamba kati. Tindenge yo oza wana bazolukisa yo. Balukisanga. Oh. Et puis Alingaka buzoba ba jeu na bino ya ba roche wana esuka. Koshi boni. Ah. Yo so mona na zui roche na tiela ba biblo aba. Nga nasala ba jeu wana. Ba jeu. Nga nasala musala na correctement. Nasala musala na nga nasali ofuti nga par rapport à musala na ngai. Nga ba ba roche na nasala. Mais eke kobima kuna ke baelali wana batieli masa wana bafaliumba. Etali bango wana eza pe muna aza na stratégie ndenge aza na stratégie na ngai nasala boulot na ngai na stratégie na ngai yango mpe nazwaka na ndenge na ngai so mpe moko stratégie na boza ya roche ya roche boni osekisaka na buzoba bokoshi esuka nde to depuis toyeki olobisa alobisa nga kaka koshi olongwe na mambo sundola nde boulevard ba roche ake nasundola boulevard oyo bando pesaka mbutu tala ngai aboni kokoshi ba 50 dollars opia nga nalobi na yo ke vie na ngai ikota nzambi aza koya donc zala calme mpe lisusu te bozala calme nde donc boulevard ozonga kaka nakosala mosala ozonga boulevard yo ozonga boulevard yo obetaka mwasi obaya ya mbongo takosi nazo eza mbasuka koluka nga mpe sute na boyi yo esili mpe fojo vila type moko boye sia yo na mbo ozolakisa zela soki nakutani no na nzala nasala fo nasala fo sia nakobetisa yo abetanga mosala na ngai ya obeba pamba bamonaka na bableu obetisa nani obetisa nani abetisa nakobetisa nzela sikoyo nazomemela bambila baya kosala ofo ya mpe na yo ndenge wana ekosalema kaka ndenge wana yoki nga Makambo nasali yo ezali te, c'est comme ça. Ce sont les instructions que je donne à toutes celles que j'ai qui sont avec moi. Yoki nga Comment? Viens ici. Ça c'est qui? Ça c'est qui? Lisolo bosololaka liso te koma kaka kolela na kolela koma lokola bato Lobata yo moko oyo ya ngai na. Mitiala mpe na Ancien de saye na ngai. Croix de guerre. Nabebisa bachance nanga. Bebisa bachance. Bebisa bachance te obalaki te. Obalaki. Ondimaki libala. Za na position wana mikuli 2, mikuli 1, mikuli 2. C'est pas toi okorepondre nga bodudu. Banda kuna. Nzambe na nguya. Nzambe sa miracle mpo na nganga. Mama. Donc nalobi. Ezala yo mabele. Ezala yo bilelalela. Tongo pokwa kolela. Soki basala yo mpona kolela awa na ngai te. Nigérien oyo balelaka na film ya yo nde eleki. Oh! Niveau Dudu alinganga eza ya yo te. Osekisi nga mpenza eh. Nga mpenza na vi nanga mobali na nga liboso kaka Dudu bongo olobi ke Dudu alingi yo koleka nga ndenge oyebaka yango wana. Sans effet. Sans effet. Nalobi boye. Owelaka te eh. Attention. Vous êtes Nzambe na nga nde moto akokatela nga likambo. Lokola boye. Naza sire na Nzambe na nga te. Yokanisaka nini? Eza ngai te, eza Nzambe sikoyo. Eh, yo oza mobali na nga. Voilà. Mais ye nde aza na likambo mokati na sembo nde ye moto akokatela. Biso mibale. Nini wana nini? Wana nini? Wana nini? Mama oh. Donc okolela koleka elingi elakisa ke olingaka ngai koleka ye mabele. Nakosi yo te olingi olakisa ke kolela ozolela wana oleki mabele. Kende ofukama na ye oza mosala na yo moko ozala lese olingi te. Jamais nakofukama Dudu mpe nabondela parce que fallait pas décevoir. Nini yango? Nini? Mwana moto alela te. Wana moto. Au nom de Jésus. Wana mama moto azo. L'esprit de mort bozobenga ya kolela na kati ya ndako. Au nom de Jésus nazoyebisa bino. Sans effet. Mama lalela. Wana moto ya kolela nga na ndako moto akufi awa. Au nom de Jésus nayebi so ya kolela nga awa. Likambo nini yo lela ya lela bana nga mosala kuna na etena boya kolela nga bana nga bakufa. Bino nde bakufa na place na bango. Yo okufa! Yo okufa! Okoloba na nga te! Okoloba na nga te! Wana nini? Love. Olingi olakisa nini? Olingi nga koleka mabele? Bino bopusa te. Di. Mobali na yo te mobali ya moninga oyo. Mama. Na pluriel otia ata S otie na X na suka. Bon. Hey. Tala bato te. Écoutez-moi. Dudu oyo olobaka na nga. Écoutez-moi. Biso mibale. Nalobi boye. Je donne les instructions. Bien. Yo na ye. Oyo azokuya. Boyamba ye bien. Yango naye azolela mpo mosusu. C'est la fioti fioti qui arrive. Ah bon? La fioti fioti. Boyamba ye malamu. Je ne voudrais pas de tribulation dans la maison. Te. De tribulation dans la maison nalingi yango te. Boyoki nga? Ma fioti fioti arrive. Il faut boyamba ye malamu bino mibale. Même toi le domestique. Oyoki nga? Oui, papa. Ah, oui. Voilà. Et j'ai dit, ça va se passer comme ça. Ah bon, Doudou. Yango ofinga nga mokuri. Nafingi yo mokuri te, nalobi na yo ndenge yo ozali. Ah. Comment? Voilà. Oh. Dis, dis, c'est quoi? Mwana nini? Patron molimo XO ekoti na ndako. Na tata na ngai baza na mboka. Bakufa. Boya ngai bakufa. Sikoyo loba. Sans effet, hein? Les tribulations dans la maison nalingi yango te. Boyoki nga? Émotion, patron. Oui. Je me suis terminé la table. Ah, aussi, si, Kolamba. Oui. La table est prête. Oui. La table est prête, patron. La, ok La table est prête, patron. Ok. Prête, patron. Prête, patron. Ok. Ok. Nalobi, hein? Oui. Nana lambi. Ah. Mikuli 1. Mikuli 1 de mikuli 2. Te mikuli 1 moto alambi. Mama Alinga. Ou bien mama. Mama Mabile. Mama Mabile? Oui. Fanda wana. C'est toi, mange copieusement. Mange copieusement. Wana oya lelo? Mange, lia. Ngana lia. Ndenge olingi. Ah, sepela. Ngana lia. Na place na ngai. Napesi yo ndingisa ya kolia na place na ngai. Ah. Mange copieusement. Mange. Ah. Maman alobaki eza copieusement te rhinocéros. Ça ne fait rien, mange. Merci. Hey Yezu. Hey Yezu. Nga nalie Yezu nalie rhinocéros. Mama na ngai oyo elobaka papa oyo Tikosi. Tikosi alobi na poto awa toza kolia ba rhinocéros ba patrimoine oyo mosuni ya patrimoine. Nzambe na ngai. Oui, Emmanuel. Oui, Songo. Dis-moi, le... tu peux joindre le petit JC là-bas? Na mboka na bino te. Oui, dis-lui, est-ce qu'il peut venir ici na bonne année? Ok. Dinoceros, bon kolia yango na maboko. Madwe ya. Faites gonga mo mo. Là. Ata bafingi nga mpo na yo oh. Ata batungi nga mpo na yo oh. Ata bayini nga mpo na yo oh, patron. Na mosuni ya rhinocéros nga nakufa oh. Mange copieusement. Mange copieusement. Yesu na mange copieusement. Maria, obengi Yesu na mama na ye. Yesu eh, Santa Maria. Yesu eh, Santa Maria. Tala ndoko na Yuda te kaka yo lokoso mbongo pia mvuama te. Azalaka mbala moto abandondo. Mabele. Abe. Viens mamie. Mabele. Abe. Viens mamie. Ngai papa. Alors. Hein? Ngai. Okamweni. Te yebisa mobenga. Nalobaki na yo nakolia biloko na ndako oyo à quel moment? Quand la fioti fioti sera dans la maison, lokolo lambi, sans que la fioti fioti apparaisse na kati ya ndako oyo akota te, voici ton nouveau mari en train de manger copieusement. C'est qui? Voilà ton nouveau mari qui mange copieusement. En tout cas, Dodo osekisaka yango napesi ye biloko alia. Mais comment? Mais nga nalambaka mikolo nyonso ata oliaka te nalambaka parce que nayebi ke naza mwasi na yo naza oblige nayaki awa na ndako mpo nalambela yo nasokola bilamba na yo nakipe nyonso ata yo ozoboya oyo nga ya devoir na nga nazosala. Attention, hey, dis, nani, comment il s'appelle, dites-moi. Lisala. Lisala? Patron. C'est vieux du chef qui arrive. Nani? Prépare. Il va pas l'accueillir. Alinga. Passe comme ça. Alinga. Merci. Mais pourquoi? Oui, où est-ce que tu es? Hein? Nini? Oh. Nini? Fioti fioti arrive azoya. Nani? Aye. Bona sani. Fungola motema, fungola elongi na yo, yamba ye na esengo. Nayamba nafukamela Nzambe. Azoya. Entrez, s'il vous plaît. Venez. Omoni na moto akoti mpe na ndako toyebi kaka eza ye. Ezali ye. Entrez. Entrez, s'il vous plaît. Entrez. Bonjour. Entrez, bonjour. Ça va? Baby yo. Baby yo, baby yo. Oyebi ele chauffeur ayo zwanga. Bonjour. Bonjour madame. Soyez la bienvenue maman. Ah merci, voilà. C'est très gentil. C'est Mikuli 1. Hein? Mikuli 1, 2, 5, 2. Vous avez poli makasi yo hein. Comment on topesa mutu mbote te. Tu es très mal éduqué. Oza très mal éduqué madame hein. Faut en à la classe. Attention. Recyclage. Tokozongisa ye. Patron, Madame Guépard a mené les Mikumba. Madame Guépard. Attention. Bila Moskeba. Okokotisa basaki na ye na chambre. Chambre. Oui, ya mama Mikuri 1. Ok? Oh. Ya Mikuri 1. Lisala. Problème nini? Eza pas problème eza te. Ozwa biloko na nga. Kotisa na chambre ya bana. Na chambre ya bana tia kuna nalakanisaka bana na nga naza na problème. En tout cas, très gentil hein, madame. Nga aza na problème. Très très gentil. Kotiela biloko na ye kuna. Tu viens? Oui. Balambi te Doudou naliaki tout de suite, tout de suite, tout de suite. Naliaki te nayeka na nzala nyonso. Là-bas? Moi, te biso mpe toza na biso bien, toza na biso bien, totango soki toyebisi nga alobi, azalaki fatigué moyen otika nga eza te. Table eza prête. Ok, pas de problème. Tu peux? Tu manges un coup? Ah. Makolo likolo ya mesa bolemi soki okokende mpo bapaya mpe boye malamu te. Simbela mona kopi na yo osaka ne air moko. Mais biso. Table. Oh, Doudou. Doudou, merci madame. C'est très gentil, hein. Oza mignonne, oza très gentil, très sympa. Merci. Mais pas comme l'autre là. Elle est têtue comme un bouc. Aza mal éduqué, hein. Mais on corriger, oza grave te, on lakisa kaka ndenge bavivaka. On va la recycler. Ma chérie, tu te sers? Maman, eloba te. Eh, nako aider yo maman. Monoko nde emonanaki ngai. R6, manger copieusement. Mange. Copieusement. Allez. Ebaluki e. Eki. Barco, barco. Baluki, baluki. Comment il s'appelle? Alinga. Alinga, de l'eau à boire s'il vous plaît. Maye komela. Donnez de l'eau. Doudou, ngai babu oyo eza nzela molai. Mabele, olia te. Papa, bon appétit, hein. Merci. Mabele, olia te. Te mama lia na yo nga nasi naliaki. Yo moto olambi j'espère bien. Oui, nga moto nalambaki. Biloko elakisaka biloko na mesa elakisaka beauté ya mwasi mpo wana maso. Doudou olobi nini? Tu manges à la main? Ouais. Mabele, pipi déjà. Zula pipi, pardon. Ngai yelanga mungwana tumbudi. Boti nalinga te, alinga moto atelemi. Alinga na pilipili. Tumbudi alinga mungwa. Yaka. Hein? Oza mwana mosala te. Yaka na mai, yaka na pilipili, yaka na mungwa na tumbudi. Ya ye, nga nayambaki yo, yo mpe yamba ye te, mabe eza wapi? C'est ça. Eza mabe te. Alors. Il faut mesana te. Pilipili s'il vous plaît, madame. Mungwa pilipili. Yana sengela pilipili kuna epa madame. Qu'est-ce qu'ils allaient? Nga na kolia te. Ozomeka. Chérie, Mami. lia te. Je vais manger. Lia papa. Mpo na yo. Soki yo te menali te. Alinga. Pilipili, tumbudi. Bobongisa mpe batura ya kolamba eh, komi bino mibale sikoyo. Non non non, ngai alambaka te, ate mpa na ngai jamais de la vie. Naa na sœur na ngai Malaika moto alambaka, je passe le temps. Mosala na ngai ezalaki kaka oyo mobali na ayebi nasalaka, je regrette beaucoup, je ne peux pas travailler. Mosala na bino yango wana, bolamba, bozala bolamba. Kaka na mai. Allez, ici, ici, comme ça, passe comme ça. Mpona koleka nde. Leka awa. Naleka nde lelo mwezo. Naleka nini? Allez, leka awa. Eh. Kolela na yo, madame, kolela na yo. Na elongi na ekokani te, kolela no eza ya bana 4 ans. Mais elongi dans les cinquantaines. Matro. Matro. Matro, kolela no ezo correspondre te dans échec réseau. Kolela ngo tina balabala quartier oyo bakolela bayele mbanda. Eh. Mabele yo pele batikaki olelaki. Eh mabele. Mais moi sinon, moi sinon très gentil. Oyo. Oyo. Voilà. Là. Alambaka bien, hein. Mabele mabele lobi na kolia dongo dongo, hein. Lobi dongo dongo na mbisa okauka. Ngai. Mwa musala. Mwa musala. Non, elle s'appelle Lisala. Innocent. Mais aza sous comme ba fille sous le soleil, biloko alati. Sous le soleil. Oh. Maman, mangez copieusement. Eh, je mange copieusement l'inocéros, hein. Eh, eh, eh. Rhinocéros à la moine. Mange comme nous a montré Lisez. Madame les fleurs. Oh. Moi, te na nsima na butu abengi ngai. Oh. Na service womo. Mais service oyo azwi mwasi mosusu te. Pas possible. Hein? Pas vrai. La japonaise na boyi otaka koma esuka na la japonaise. La japonaise. Azobala. Lai. Alobi na nga abi na nga mindondo nazobala mwana mwasi nga bive service change kabi eh boni bo babondela oka babala yo do amone mo etabali ne mwasi mosusu donc. Alors j'appelle Jean-Léon Kachoko pour les marier. C'est le de mariage. Ah, oui, c'est un allez kaka na Italie pas na salle Bana moko. télévision. Tout à fait. Ah, viens na service. Alors, Et c'est ma toi quoi. je voudrais que JC Songo, bazala ba membre, non, ba parrain. Il n'y aura pas de marraine, il y aura des parrains. Ah, mais faut yebisa bango, tobenga bango toyebisa bango. Nzambe asali ya Charles Kamimbaya. Comptoir Maradona Kisangani number one. Maveka Chantal, Yvonne Mbalambala. Eh, ya Roger Kachaya, oyoki yango hein? Ya Louise et Odette Mulumba, Meta Mujangire. RG Distribution, je y arrive. Hey Chico Paul Biolani Biolard, je suis de Londres. Fiston Coloqué chez Maki. Francis Kalombo Solution et Doxier. Moko efuna benga ye alibengala mongo bayi combien 100 dollars. Mbongo ebele bo. Oh, Ernest. Ndeni ko moto. Oh, qu'est-ce que ah, moto obunga bonene. Ah, naza na bele bonene. Bonjour. Ah, bonjour. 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 Nini? Kitoko. Ah, moto na molo Saudi ayo ba ventre. RT comme zo pese pas ya riva. Ah. Ndeni? Zo pesa yo metala. Ozali kotokala? Omoni kisi mpe ngote? Te namoni ete naleka chez wana aza te nde na bina sukisela koto. Tala moi yo ebika. Banini? Ndeni ko? Ndeni na palais. Ah, bovin na mer. Koza tenga te. Yoka batika. Eh, batika. Moi te monsieur. Evidaka te moto na ngai. Batiki moto na ngai. Yo kaka bakinti. Eh moto okonte na kokata na kati ya mona kozwa yo ebika yango ezwaka mwa temps. Eh, banini. Bon, la femme ah mister. Ah. Mais nde. Tala mpe. Ye nde talaka na ndenge tosala mariage na ye totika baventure. Ah, ça va. Bon, mais un mot. Okomi wana? La femme non non mister. Ça va. Bakotinda bino de mesure wana. Ah, na compte na yo? Ah, ça va. Problème te. Demoiselle. Sikia mwalimu. Mademoiselle. Tindela bango de mesure awa. Ah, pesa bango mesure wana compte na nga otinda facture. Ah, merci master. Ah, mika mogo. Nini bakoto? Ah, so sepela mingi kovanda awa. Ere moso osisi babulo ya tovanda tosola. Bo tokosola te, n'est-ce pas bien vraiment? Ah, tokosola te. Yo nde noyebike makambo ya classe esimba te. Ah, donc yo sola nyama masola biso tanto osola kuna. Ça va. Mais eh moko kaka. Moto nani? Pepele moto mama m'explique ko ba ba petit no maki no ba malaika wana ba petit wana bando futela ghetto na nga. Noki ba petit na ba ndumba ba petit wana. Ba petit na comprendre tout so ba ndaki ndumba ba âge nini? Po ba petit na ba malaika wana talaka. Hein? Mais nga depuis jour nayebisaka wana tomonaka bango na 7e rue batelemaka na biso na oyo petit ba petit na palette. Orépondanga nga ba petit na palais. Jour nayebisaka wana sala tobengana ba petit na palais. Ah mais ba petit na oyo image ya palais ezobeba. Oyoki ba petit na nga aliaka wana ba petit mpe ba libera alaka palais kitoko. Comprendre aliaka wana po palais bato ebele baza na bango neti mikolo eza baluba. So auti otika mwa libanga bazoluka ba palais ebele. Na limete wana surtout bakota 7e wana ebele wana bazolukaluka ba palais. Mais oyebi ba petit wana ata nakotela bango esprit ba libera kitoko ati te ba libera pepele donc ya bazalaka wana mais essentiel nga azwa likonda na nga po place mosusu nazwelaka lar eza te à part palais wana. Ah, mais dire te yo yebi kaka bachiki na biso donc so palais wana te donc chiki mpe mobulu. Ah, eza marke wana te ya mapeton nde kindumba nde misiki donc balaka nchiki ofutela yango na kati ya palais wana. Ah, so palais wana te nazwala wapi? Ah, ebongo famille. Ah, yo kasi biso otalelaka famille, biso otalelaka famille te, biso olukaka balikonda na bamarke na biso ya papa. Donc palais wana nde kutu moto eza base, ozomona palais wana nde eza base. Mais nga comprendre te palais eza na ndenge eza yo moko to na famille to na petit na yo, na comprendre te bokabwala na ndenge te eza palais na ngai na bapetit na ngai, ocomprendre famille te na bapetit na ngai. À part palais wana lobaka bapire ve bayelaka biso lokola bave gisongo, bave lokola bapietro mobiala, bapipin de kase bajacques, bato bayelaka mwa moke. Mais bapetit wana soto te baliberaka na bango kitoko. Babiano otangi bana bagrand oyo bapire ve kaka ya couleur, bapire ve na ngai banini. Baza na balaka na bango bana poto ti bana poto banini. Mais ngai na bulu na ngai mpenza okochasse bapetit wana obengani bango bagrand wana osignale bango ke non chaque fin du mois baliberaka likonda okombo esala bien comme ça luki ata banini parce que image ya palais ezobeba. Mais obike na grand boule bapetit wana mpe mobo na grand boule tomesana eyaka baesprit moko kaka mwa kosortaka bango ate pa pasteur na biso nani Didier Forme. Obike abetaka liloba pepele. Oyebi ke yo moto ya liboso olelaka affaire ya bapeti yango, bapeti wana, bapeti wana, bapeti wana. Lelo sikoyo yo moko okomona bango na mbeba soki ndenge nini wana. Bengana bango na palais, ozokoka mpo obengana bango te. Bon sikoyo yo wana kaka ote batika na palais, batika na palais. Bon, eza choix na yo, nga nayebi te ya moto. Yo sikoyo na grand boule, boule ya ndenge nini? Nga boule na nga ko. Bapeti wana kaka libanda. Nga boule na nga bapeti wana babebisa image ya palais wana. Bengana bapeti wana. Soko bengani bapeti wana, toluki bato mosusu totie na palais wana. Olesi nga commission na ngai. Ah, yo ndai na kulolia nde commission. Kasi nafongola. Bapetisa balibera bango kitoko, ocomprendre? Image na bango etali bango lelo bato tu bango bapriye na bango. Petisa na malaika na banda nde soki kindumba soki na 12 ans. Yo kasi otika mobulu. Olela ye moto. Otika ngo lelo te. Totika kaka kosolela no ye. Olela petit wana malaika. Petisa na expliquer ye no fuba losambo banini petisa soki ngoka na ye te bon na tosala nde nini. Lelo soki aza so na ba 17 ans. Yo kasi moto abandaki ndumba na 12 ans ti 17 ans aotika wana azo continuer kaka. Hein? Ah, bon, eza nango cope, eza nango cope mon cher. Mais nga na boule na nga mpenza nde nafongoli yo kaka wana. Bayelelo makambo wana. Lukano moto mosusu ana ofuta ata na pale wana. Bato bala yango ebele. Ah, wana totala yango après. Ba ebele. Totala yango après mais. Na Mr Mobe Laurent. Laurent azoluka pale ya kofutela. Na Mr Mobe na Laurent aluka. Eh, na grand boule mpe kutu na na mutu na nga mo mpe Michel Djembi kutu ngai kutu natia na pale wana banini mais naotalaka nde ozoloba ke mona tia bapetit Paul Manchik yo wana ba minerval faut payer ba syllabus faut somme ozo comprendre ba petit wana baza so na retard ya 2 mois ndenge wana oloba. Ah, na grand boule oko tiaka boule wana bakozwa luka mutu ngai na biso na nga mutu na nga Laurent muluba moko boye azoluka palais ya kofutela soko oluka tochasse ba petit wana tobengani bango comprendre loye na bango mpe esilaki comprendre. Ah, loye na bango se vidai na mais na grand boule totalela yango makambo yango mpo likambo mpe basala yango brusquement te quoi totalela likambo yango. Direct mais pecho abaro na comprendre te ya momio. Obi akoti nga mabe. Eh moto. Osomona pecho ndio abinisa babo. Ah ba pecho. Petit koma na yaka na yaka. Ba marionnette ba ba sa kine za mikolo. Koma ba pecho danger mikolo. Petit binisa na binisa na. To se distraire biso ta ba pecho. Yaka. Eh ta danse na. Eh ba pecho ba marionnette bango ba sala kine za mikolo. Ba pecho danger. Moda me mwa dara no mwa distraction. Petit binisa binisa mutoko. Hele bokolokolo banzenze kiliba yaye akaki kadibonde kiliwa nzenza yaye bebe joela ye mama mama demile koki tokobina takulibonda lelo lelo bakomona hele soir ma kiliba eye ma simba c'est bon ma kiliba eye mama demile koki tokobina takulibonda lelo lelo bakomona hele soir hele toke atingo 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 ngo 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 tingo tole mama na bana kiyandiki yandiki yebo mama na bana kiyandiki yandiki yebo hele to hele toke nango koko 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 koyimbi ko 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 koyimbi ko asoki na beti boye katu katu na beti boye kunzu kunzu ama hele toke nango abalola fwenge abalola bebe joel abalola fwenge alema alukamba bebe joel lukamba sembula benda ba mama lukamba lukamba benda ba mama lukambe hele toke nango aswa ma kiriba eye ma simba simba hele toke kiliwa nzenze kiliba yaye amagi kadibonde kiliwa nzenza yaye bebe joela ye mama mama demile koki tokobina takulibonda bakomona alezwa sekamoke abina kuna balula yo ma zwa sekamoke abina kuna balula de partout ozoleka basinga en tout cas tokende biso pasi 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 mais bakomisela biso babu bazwi transport moyen te obiki nango melisa alingaka na pene mabele aza ne bien obiki mabele azoloba te me alingi alingi afiotola nga biyo ofiotola nga mpe fiotifioti naza okomona nga lisuka ti. Tushi, tushi. Tushi pedi oyo asimbi tushi. Ah, eloko eza penalty. Eh, yo oza futeli hein. Wo. Oui. Eh, akati nzali ye. Ting. Wo apase. Stagiaire aza mokulu, bimisa ye oyo. Aza mokulu oyo oyo oyo. Chance. Ah, eh, Mayara. Hey! Yo tafuteli yo lungwa. Ah, lungwa ikoti? Ah, ikoti wapi? Ah, sila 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 sila. Ah, sila na. Oh, mukulu mukulu na na jeu ezalaka. Ye mwe te ba joueur na biso ata aza na 35 ans ake na poto akoki aza na 17 ans. Wana kobuka ne? Te. Bon ba kura rosi baza. Oh, oyo aza mokulu. Oh, change oyo aza mokulu. Oh, tia mwana moke awa. Oyo aza mokulu. Tala ta yo moko biloko ya boye. Lisala ye. Ileki. Papa lisala. Bana kata na kata. Papa lisala yo azosala nini? Na age na yo tala bana bana ozobeta na bango ba jeu. Yo yaka. Tala age oyo aza koko na bino. Age ozobeta na bana ba jeu. Mwana aza mwana moke. Oyo mwana moke. Ba oyo ozobeta ozolanda tumo ya eloko oyo. Mais oza normal. Sepela na bana okati sentiment. Na kati sentiment. Batindaki yo libandaka. Eh. Nazokende kuti. Mbala nsima soki aye kobeta bino so ba jeu na bino oyo. Boboya boyoki ngai. Sasa toke na biso. Mama lem suna kokuma entraîneur na bango makambo. Entraîneur ya nini? Na age no yango oyo. Makambo oyo eza important tosala te kaka makambo ya kobetaka babili na bana mike. Sikoyo oza ongangelaka yo papa banda koluka yo kuna. Na continue ya kolukela ngai. Na continue mpenza kolukela. Konte ki mwasi na ye te. Ya mwasi na ye. Ngai naza nanu jeune fille bona naza mpembe te likolo ya koko dudu boni boye ko. Mama bongo ventilation na ndako eza te. Oh mais eza problème na yo te. Ngai ndeko na ngai kotala ngai nakebeta tour. Eza problème na yo. Bobebisa biso match. Eh, yo betika nga pa kobebisa bino match. Oyo nazoloba eza important te, oyo eza important nde ya bino. Mama kasi terrain otelemi nde na terrain na bango. Match kobeba. Napanza terrain. Boni boye ko. Siwe soko nde te jouer na ngala ya bukani mama. Tokei. Sikoyo papa papa aza koluka yo oza. Alukeli nga mpo namelaka mabele ya mwana moke. Ukambi. Nakele te mpo ane. Nana nyongo tata na. Wala okendako. Nake na nga nake tambola. Mwasi ya libale. Mama ya pandro. Oh. Bongo mopepe na ndako nini ventilapio wana eza te. Ayeba yebi papa te. Tika mama tika mama. Yo soki babali yo te na mwasi ya ngani. Angara sere ngara sere jaloux. Alinga abimisa mwasi ya bato mpo soki libala na bebi bakusila nga. Oh, ye aza homme marie ndenge nini? Nga mpenza bato mosusu bapesaka nga kanda. Soki nga nayebi papa moto atikaka boye. Soki kanda bisali nga bina tikile wenza ngo nakei mpe na pundu kuna puruku sukundu na pukundu sukumini nasali nini? Ah. Meti na oye nakei na wenzi busilaka busilaka matike soki mati esili nga mna yo obeta. Yo oza futele lungwa. Futele nyama nga bona za oya. Sila nga peti. Naumile te. Abina kuna balula yo koyimbiko koyimbiko aveketeka ye kiliwa nzinza yaye mama tokobina takuliboda lelo lelo bakomona na bamama lukambe hala tokelango azwa hala toke atingo atingo bebe showele mama na banaki ngotole mama na banaki yandiki yandiki yebo bebe showele kiyandiki yandiki yebo alma zwa kiriba eye ma Simba c'est bon ma kiriba eye hala toke kiliwa nzinze kiriba yaye avec estera ye kiliwa nzinza yaye mwanango waye mama mama de Ala mkuu wa bea. Abina kuna baula obenga peti na album ya mikolo ebima komona owolove sava natike bino nalakana. Baya botika so na explike bino makambo ngana tomona na minute oyo ondimango teta moke makambo ngana tomona yo elekela nga fort. Petio Malaika na explikaki yo petio wana oyo ya 7e mois na donc type na ye ba petio wana ba banque de Suisse donc maso wana aza aza na banque na ye donc petio na banque de Suisse très fort ye moto asalaka maso azala donc John aye confirmer. Bango ba frère bana baligale na bango. Moto na ngai tika so na explike bino histoire ya petiana na minute mawa trop, mawa trop. Pire moto na ngo tozalaka na ye petiana mosusu wana banini mindondo na Achille. Oyebika na minute nazo soki na to croiser tous les deux petiana. Petit wana na mista na Achille na comprendre te mista na moto ya bakokoko moto tozalaka so tovai na ye mpenza bakaka na mbati moko. Achille astema ya bana poto. Moto na ngai olanda baesthétique wana banini boye Achille tobeta kokoko so epa bajise songo boye mais mista wana asali nga détourné. Donc Achille aza stema eloko ajika, donc baspe eloko ajika wana quoi. Nayebi yako tomonaka jour mona arche wana batama mingi na pasteur Denis. Bon kaya mutu na couloir bazalazaka na ye. Na comprendre te mista wana akomobima na momi na ngai mikolo tozwa ba dernier de matos na comprendre so mpo na weston oyo bapesaki episode batina ba japonais oyo bapesaki mista wana mista nango mobima na petit momia na malaika oyo bapitia bapitia mawa trop banini bapeti bangi balia na batable nyonso to yango koexplike bato te ngai na ngulu nalongwe ngulu nalongwe na bara bangulu na tanta voye 5 fois ata na tanta voye 5 fois ye moto abengisa ngai te banini ye moto atinda ngai mpe badoki wana te eza bapire batanga mikili kino nalongwe na ramba ngulu nakomokoma na ramba sanglier. Donc kala mingi te ngai nakoniswa bato obike mo lekelanga mabe kote mwa benga gabonais kote mwa benga kingulu trop akoma sanglier akozala mpe na raison. Ah moto nanga vanda naza bonga aza na batanga na mikili na na bapire ser nanga bana mikili ba Francine Songo bana ba Londres baya Nathalie Songo bana ba Paris mais l'esprit ya vrai mais un jour ngai nakomataa kaka nakolonga rama kingulu wana. Bongo basere no ba Nathalie Songo wana bamona te ke makambo no mpe ezokendela eta molai trop Patrick. Ah moto nanga tika oyoki makambo ya voyage na heure moko mwa olekela ngai na tanta kutu banzela nyonso tu bapasseport boni ngai na change nazwa bapasseport meme ya bachinois na minute nakolobelaki na ba 12 passeport na bapalin evanda bapeni ngai na tante te mpo nakoma nameka kokende Turquie esimba te nakoma na aéroport bazongisa nameka kokende meme bamalaisie nakoma meme américain ti na niveau ke ngai nabenda misu na ngai boye na crayon mpo nakoma chinois mesimba kaka te nzela nini ngai naluki te mikolo ka bule na ngai so ekomi kaka kendo nakende ata Chypre mais lelo mista wana namoni ke yeg na vie na ngai pa détruire ngai ye ni moto akopesa petit na bafaux boule mpo petit na boya ngai mpo balobane ye na petit wana mais eza nango rien toyaka kaka mokili oyo banini un jour nzambe apesa biso raison nakoma mpe kaka bamikili wana nazo reve nandimi abengi ngai nakoma ngulu eske ngai na ngulu ya liboso na mokili oyo na ngulu ya liboso bapasseport ninga nazwi te mais nakendaka kaka nazonga kaka moto moko na Chile oyo tozalaka ne mikolo nyonso jwa mbati moko oyebaka na bibundelo azwi mikolo oyo yango koma osala ane moto nanga couloir tozalaka na biso na ye mikolo nyonso tu mais na bagrande surprise banini achela mwa baluka na peta na to vivre yango ngai moko en personne. To baye baboki na biso tolangwa tobosana makambo wana so yo omoni ke baboki esimba te odeye chez pasteur Salomon pasteur azosimba makambo mikolo na kini. Salomon wapi? Salomon Dide forme. Très fort mikolo eza ye na kini. On comprend? Petiana malaika aye moto alomba ngai petiana lokola banque de Suisse na ngai so mona ngai na basitema ya boye eza grâce ya petit wana banini mais so na perdre petit wana moto na ngai na suka wapi na kini awa bien ke ngai na bafrère na bana mikili banini bampere esongo bana bango kuna ba Montréal mais nango problème te mais siko petit wana na kini ngai na kovivre ndeni. Okibuna na biso mpona petit wana tala kotipe na yo moninga azomilela otika petit wana pale po ani balibere parler basali effort ba libere parler mais wana eza ba affaire privée na bango ayo ebika ati tamasta ya nango rien belo mesure moi bo ya bière omba na ya nango rien tsera na ba yoki ba petit nde baza wana ko so petit na ko milio ndenge aza bo malaika eza grâce ngai ba boulot petit na sala ba linkonda ko mwasi mais zanga na tia na ba circuit wana bika na grand boule yo pozo petit na ligal na yo demoiselle. Donc bang mais justement s'il te plaît pardon ya mesure moi bien po petit na mtalomba ngai petit na mtasala kinga na sala banini ye na misa ne petit mindondo mais na la grande surprise petit na komba na Achille hein eloni Achille kop no mona angle na yo poso otaleli ye kaka eza mobulwa. Bonjour tato vana soka nde tovandi boye hein mama ko sala kaka moninga no mosusu aza ça va mona oza na posa na ye kaka. Mais master yo mpona petit ozwi décision ni boya ete hein bapetit wana ti bakoma kotema na boulevard hein ye na mista na yo na mindondo eza ngam na kotia bango idéologie wana kotia bapetit na idéologie wana ti bakenda ntina nabenga petit na banque suisse banini nabengaki banque suisse pamba te banini mpo nayebi ke petit wana azali soki akei soki azongi eza mpo motu nasepela banini puisque petit nanga naolomba kitoko banini nanosala vrai mista nanga comprendre yango déjà ntango acomprendre yango comprendre ke momi na yako modekone mista azwi bamatosa sika omoni makambo otunga na otovivre epesi nga leçon epona epesi nga leçon. Na comprendre que kovivre na bapeti ya dimi ya ba 12 ans, ba 17 ans ya nango solution te banini, puisque bapeti nini wana mitu ezosala te motinda nga sikoyo na baboni mosusu. En tout cas ngai sikoyo nde naza boye, yoka na préféré sikoyo à partir d'aujourd'hui nanu basiere nanga mwa bien bamokuli oyo tozobenga na bani, puisque bango basi bavandisa tia makambo, bacomprendre baréalité ya vie ndenge nini ezali, puisque bapeti ya nde baza na bacomprendre baréalité ya vie ata moke te, bacomprendre nano eloko moko te. Bapeti baza na kobunga ebele, alinga alia na bamesa nyonso to, mais mokuli alinga avandisa makambo ne bien, avivre na jeune homme moko ya bien banini, puisque basere wana balombaka nanu kitoko. À part kolomba kitoko, akotiopa à l'aise banini, acomprendre make na baréalité ya vie eza boye. Neti akangi jeune homme nanga moko ya bien boye, neti nga mpe nabetaka nanga bien boye, baforme bien, batendance bien, aire moko boye akosepela nde na ngai, tovandisa so makambo idéologie mpe kunde nango kitoko na basere wana banini. Me bapeti wana, n'est-ce pas vrai, bavaa na bango, totiki bango baréunir koto azo réunir wana. Ejoka. Abotola makambo nazoyebisa eza ya solo. Ongosala retour au bercail. Te, retour au bercail soutena na mata nde sikoyo niveau mona ti na niveau ya banyonyo ta déception nga na tozo na niveau ya banyonyo nyonyo atourne kaka na pire moto bozalaka na. Thomas qui a dit, comme j'ai. Nalukaka yo mabe te, nalukako mabe. Nalukako mabe, bakusa na tous les quatre coins kini yaka yo mabe, obino na moninganga, obino na fuya yo mabe tile na Dieu. Donc faut montrer plaque no tino oza wana ngama na gaya na kati bakili. Ça va, ça va. O comprendre? Ça va. Makambo basava ya tele pauvre la fuya ka gaya telema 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 ta to ta na bureau, na bureau, na bureau. Bon, au bureau. Au bureau. Au bureau. Passe au bureau. Au bureau. Je t'arrange la situation. Ah bon? J'arrange toute la situation. Ok. Ndenge oza wana, lokola ozwaka momi na nga. Non, non, non. Ngai na kozongisa bacolere tu lokola nga na obala te. Non, non, na momi na nga. Non, non. Donc opeye nga balare na nga tout de nga na bureau. Na bureau. Nga ya jour. Viens, lobby déjà. Comme l'heure nini? Quelle que soit l'heure. Quand tu lozana na oya so na lamuki, donc dès que nakota bureau, okutana na bureau na. Ok. Vie so osele vie, keba keba benanga mechano mabe. Nafuyaka yo be, oyo comprendre? Lobi na bureau. Lobi na bureau nakoya, oyo comprendre? Otyaka combien? Oyo okosenga nakopesa. Oyo nakosenga. Oyo osenga. Ça va, oyo comprendre? Ça va, nakosela yo, oyo comprendre? Bino baza boye pene na zio pe. Oui, ça va. Lobi na bureau. Lobi na bureau natiki oyo, mais na bureau nde omona. Lobi na bureau. Bino boko balingaka ko bomaskala momi na biso, balingaka su biso te mpona balari na bino, soit disant bona bato balari na baprouve olobi te. Lobi na bureau. Aza na bureau na yo, ocomprendre? Na bureau zala, tikala wana. Jamais. Mon Nico, je suis quand même quelqu'un, non? Alors, et là, regarde. Non, c'est pas moi. Ce n'est pas moi. Je vais prouver que c'était pas moi, que Ngai Nazali Ngai, c'est moi qui ai fabriqué Thomas Kidiadi, c'est moi qui ai fabriqué Mbila José. Je vais prouver ça aux yeux du monde et aux yeux de la planète. Zela kaka wana. Naza ozela mpo na yo, nga mpo na yo. Moyen te. Bon, zela siko omoni so okomi Victoire na presque aveni Kasavubu wana, Chimlai. Chimlai. Olobi naye kozwa biloko mama Mindondo, na opesaki facture wana déjà. Opesi nga. Euti pa tonton Louis Mulumba na Hollande. Tonton Louis Mulumba na Hollande, omelanga yango. Nazokoma. Tonton Louis Mulumba na Hollande. Batiaki yango nde pa tonton Louis, mais moto atindaki yango Odette Ndenga, oyebi ye? Odette Ndenga. Na Chantal. Bakusini na nga te. Mama, mpo na yo ndenge oza kosala nga, oza. Na ndako bana baza kosepela mikolo oyo. Mais papa baza kofuta mikolo nyonso oyo. Mama moko abimi sika naza kobenga kuna nani? Fiote fiote. Nayebi wana aza mokuli te. Fiote fiote. Wana ntina te okeka kuna opesi bango facture napesaki yo na lettre na procuration mpo nayebisa bango ke na kosala procuration bapesa biloko euti epai ya John Miyamu na Hollande na nani Chantal Ndenga batindeli nga ebele ebele ebele. Claude Massamba pe colis yango eza kaka eza 5 kilos Claude Massamba atindeli na Belgique bakanisa nyonso bapesa yo kopesa moto mosusu na nzela tozokanga nde nazobisa yo kulu boye nga tata mobimba boye nakaba biloko na nzela. Claude Massamba na Belgique na Bruxelles eh, aza na Bruxelles eh. John Yambu nde na Hollande eh. Odette Ndenga aza na Paris eh, bango na Chantal basangisa biloko nyonso Ndenga eh. Bapesa yo kuna batindaki yo epa tonton nani? Tonton Eh, tala Louis Tonton Louis Mulumba. Eh, Team Live. Team Live. Pesa bango mokanda. Kokaba biloko bato na nzela yo lukanga liboma. Te mama. Yela nga na verre ya mai, yela nga na verre ya mai nga na mela. Mama mpo na yo. Oh wana babuma nga. Mpo na yo babuma nga. En tout cas yo eh. Verre ya mai. Yango ma Dudu eh. Nalobi eh. Mama. Bana ndako bazalaki kaka motu monene boye bien ndenge ya. Oba. Oyo kiteki, bakiteki ya ndako nonos. Nonos. Eh. Verre ya mai. Eh. Verre ya mai. Ekatchaka ndeli baoyo babalaki presse bakomi oregrete mpe baye babalaka te bayoka posa mama e nanga obayelanga Marie Jeanne naokufa. Bonjour. Eh, bonjour. Vitamine nini oyo namela nakoma suffisant mama oyebi nzela ekatchaka nayeba kolengela ye lelo nalobi omeli pema. Bon nasilisa mwa mosala moke wana ebongo nsima nakenda. Ça va, sala nini kosala mosala moke. Olobi oyo ya Belgique Claude Massamba. Nasi nalobaki oyebi. Merci mama. Ok. Doudou aye te. Fioti fioti. Mama na biso. Oh. Azotuni Doudou. Opesi numero oyo na ndako nabenga boye répondeur. Momikoli. Okolaka mikoli. Nakufa. Likambo eza na pema eti lisala mama ayo leli ayo leli ayo ekatchaka mele baoyo so okoli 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 mama mikuli okoli okoli c'est perdu c'est perdu na mboka na biso baloba kikoli monona molambi kega monona kikoli azali nyama ya zamba oyo akomila wana moto akolamba epe azala ya kokomila yo mwana moke olambi osali osali fausse affaire wana basala mino ya balobo mpo oli yango mama na biso nakume atula tata ninalinga su ata ninatinda okoke mosala okalika atosolaka nayokaka bien nayokaka bien okangaka panzi atuka dudu e moyen te mama. Gelo asekisanga grave mpenza. Naza na mwana ya ya yaya na ngai kombo na ye Aime Aime Ndilu. Mama ye soki bovandi na ye boza kosolola na ye boye oh lokola yo donc ngai nabengaka ye libératrice. Moke moke atali papa loko ka tia loko ka tia donc ekataka. Oyeba mikuli maboko na bango ezalaka na boye mpo balofongole 1 lokola moto azikaka moto. 3 teti. Na yo osala magie jamais bongo ozoseka nini nga so naseki oseki ekomi nini Eh, yo kuna kobukela nga elongi te mama kobukela nga monoko wana te kobukela nga nde monoko wana olingi obukela nga te makambo na biso aya yo okoti na kati nini ebo ovande mpe wana nini biso tobeta masolo na biso yo ovandi mpo yoka makambo biso tobeta ekeko na place na yo mpo eza na tour na yo te eboni koma me yo ozo renie trop na omono mpo makambo na bakotaka te mpo so okoti okama oza na lipeko ke na ngambo ya kala oyebi nga bien te e mobali na bino ayebisa bino te boni boye ko nga navandi kaka biso tovandi tosolo yo oyo ovandi wana yo moto ya mbula oyo boni ko. Moto akovanda te, tokosola tovanda. Mama kutu, mama bato kutu, mokuli mokuli 1, ye kutu alobaka na ye te. Mais yo mokuli te, okanisa omema nde yo kolo ndako. Boni ko mama? Oh, suka pe. Ovandi kaka otyaka mokuli 1, ngai navandi awa. Mokuli 1 yo okanga. Camarade na ngai tozosolola. Libanda nalobi. Bawendo baye na tango ya jibe na wera. Mama nga naoloba nde eloko soki abona nga kutu okomema ngambo na ye soki okoluka ba problème oluka ba atelema na bima libanda bima libanda yo bima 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 na matengu ya mesa na matengu na se na mesa te oza nga nga na ah yo so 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 ba kwa boni ko okisa na monoko na se. Okolela okobandela te. Nini oleli nanu te? Nayebisaki ke molongo eza molai, Dudu ambe nasisi kolinga te, nayebisaki yo bongo te. Bala bote bato akala mpenza osala boye sia boulevard du 30 juin. Mama. Ngai nana bete na liboso mpo nayoka bien, azwa nkuba na ngai ata mbala moko nano leta okanga. Nano leli, tokolela bien, mela mai nano opema moke. Boyokana nanga, toyokana nanu, toyokana nanu mama, toyokana. Nalobi toyokana nanu, botosi mpe ezalaka te. Ngai na yaya mokolo, boyokaka mpe soki nazoloba. Ya eloni nga nasali naye nafandi nanga natuli kaka Dudu nasali nini? Ti bozokamwisa nga, nazokamwa. Ngai nde mokolo mobali, moto akoki kotomboka nde ngai, moto akoki koloba mpe ngai. Me banda koye na ndako, ngai natombokaka na bino te. Ngai nayamba bino ndenge mobali alingi esalema, nazosupporte yango. Me bino so bozalaki na place nango, bolingi kozala ndenge nini? Likambo bino mbale bozowelela, ngai nazomona yango te. Po ngai nde moto nakoki kowelisa bino, me ngai nazowelisa bino te. Yanga nasali nanga eloko motela ye kaka. Et puis mama, nayebi te, yo oza lokola mwana oyo ya kobota epai ya Dudu. Nakoki koloba naye mosusu lokola koko, mpo ngai na mobali na ngai tobalanaki, ye azali mwa liboso na ngai mingi. Nani? Yo oza koko ya Dudu. Gelo Gelo. Yo oza koko na ye. Gelo aza nanu. Opesi ye kombo Gelor, ochange ye na kombo. Gelo. Ah bon, nayebaka te, nayoki yango kaka lelo kombo. Gelo aza nani? Aza nani? Noyebike likambo ozosala vraiment eza mawa mingi. Oyo ozosala vraiment eza abomination. Wana aza lokola koko na yo, mais yo ozovanda na ye lokola mwasi na mobali. Eza eloko moko ezalaka te, mwana na nga oyo ezosala wana. Nakobalukela pamba, nakobalukela pamba mikuli, nakobalukela yo. Nazomona yo mwa mawa, nazokela mwa gentil moke mpo naomona ere mo bolambo obenga mpe nakobalukela yo. Nga nabalukaka nabangaka nalobi te, nalobi. Okobalukela ngai. Boni boyeko? Te, nayebaka nyonso bozosala awa, sor nango ezali lifuta nango kaka na se awa nde bokofuta yango. Me ngai nakopesa bino nde toli ntango ezali na bino nanu. Ngai lelo nde nalia, tozosala ntango mosusu na nsima poso mibale nakokotika bino, nazokende convention na Londres. Kaka makambo ya Nzambe mpona kobondela oyo ngai nazosala, Nzambe akofuta ngai mpona mobali na ngai. Ata badeso nyonso nazosala, nazoyebisa bino ke mobali na ngai kotatola Yesu na monoko na ye. Okende Londres kaka, ngai naza na ndako. Dudu abimi, Gelor abimisi mbongo atika apesi. Mbongo ya Gelor te, mbongo ya Yesu Masiya. Ye moto mokokola mbongo na mosala ngai nazosalela ye. Bino bozomona ngai nde mosusu pamba, bozomona ngai motu pamba, nazosala eloko te. Donc bokoti na libala na ngai, nazoloba eloko moko te, me ngai Nzambe azosalela ngai ya mingi. Naza na invitation, ozosala convention ya Londres na mois de décembre, ngai nakokende na ngai. Soki date echange te, mosusu balobi bino peut-être bakoki kochange date, mais baninga na bino mosusu ya basi, place babengisi nga kuna na nini, lokola mare kabishi na Londres wana, azalaki mpe mwana moke lokola bino, mais akanga libala na ye. Mwana mwasi oyo nakendeki fete ne samedi, Irene, awa na Palais du Peuple, na mobali na babalani, babalani ndenge nini, abotaki déjà. Mais Nzambe asali grâce, babalani babalana na mobali na ye na bana na bango, baye fete na bango. Bino ba age na bino, bokokosa libala ya bino moko te. Ngai na ya mwana moke lokola naboti te mpenza. Gelo aza ya ngai, Gelo aza ya ngai, nga na fin. Gelo alelanga neti akufa modele wana. Yesu naye na likolo aza fe. Nga na fin mpo Gelo ayebisinga bino su na ndako. Lelo ozoloba fe, oyebi te soki yo nani. Bino boya zero, ngai aza nanu moto na moto aloba na ndenge nguya ya nzoto ne ezali. Ngai Gelor ayebisanga banda abotama nano azwa mwasi lokola ngai. Ye Gelor ndenge abali yo, abalaki nga kaka ndenge naza boye na age oyo. Oyo kotalaka ngai. Bamikuli ozobeoyo kotikala kaka boye na vie na yo. Ngai naza boye, mais bino okomi ba 19 heures, yo kutu oza tana ba 23 heures, ye akomi ba 22 heures 50. Mais soki totelemi nango, tolati na barobe yango tozolata, ekesana te. Chrétien ngai, chrétien ngai aleki na molai. Chrétien ngai nani nango oleki ngai, bomanga. Ngai kasi soki olingi oboma nga, boma nga. Boma ngai ko, boma ngai. Boma ngai. Boma ngai. Boma ngai. Boma nga kasi. Boma ngai. Yo okozala. Yo basangi nga bango mbala, basangi nga bango mbala, baloba na ngani mpo na kelonga oboma motu na ye biso naleki yo molai, yo na nzoto, yo na nzoto nini oza nango te? Nga batala nzoto wana aza nango, tala nzoto wana aza nzoto wana ekokana. Na ye te kamene. Ngai naza kitoko koleka yo parce que naza na molimo mosantu kati na mwasi kitoko atondisami na molimo. Nga nabengani yo, nga nalingi bozala ti fili masuki ekosuka, bozala bino nyonso. Omoni ndenge kosuka oyo azali na ye. Ah, King Kester. Emeneya. Nkanambo. Ba petit basala faux pas pour créer mouvement Dream Team. Eh. Dream Team yango likolo ya mai yo bien. Lobo. Soko benga sona bambi osanyo. Koko. Yo, olukaka makambo. Olukaka makambo. Mpo na mwa mango nabuki nde naluki. Mpo na mwa fwango nakobeta osanyo na moto waye pondo ezalaki awa. Nga na ye sikoyo. Yo ye sikoyo pondo ezalaki awa koko. Nga nazalaki na miziki ya swede swede na ye sikoyo. Ah, koko ya yo bangi oza komela soki bangi soki makaya oza komedila nga te. Kwanga natiaki na kati mutu mokokoli ya kwanga yango nga na di kaka mokokoli ya pamba nalobaki na kolia nsima soki nazongi livumu eza kotatika na pondu mama oyo apesaki nga kokwe. Noko mbala liboso omonake bapuku bazala na ndako oyo. Yesu koko soki alobi na puku adi kwanga adi pondo ameli supu adi pilipili nyonso pi nie mpoku mayama. Mais ngai ndoko e azoyeba te ke bapuku bakoma kolia. Puku asukoli maboko, puku moto asukoli maboko. Koko sala fwe na meli soma yo osukoli maboko. Noko ngai nalalaki awa, ngai naye na ntongo awa sikoyo. Olalaki awa te, olamukaki awa koko, biloko eke wapi? Puku moto asukoli maboko. Omoni ndenge komisi ekomi lokola mbwa awuti koswa moto eh? Luba. Ngai nazalaki na concert, tala place ngai nauti. Bruno Nzanda mobali ya Viviana, papa na Wesley. Nani? Papa na Wesley ye nde akotisi nga miziki wana ya kibinakoi. Bon, ngai nalie biloko na r koko mpe kutu aza koinsiste ke apesi ngai papier oyo alobi sala tu yaka na galerie la fleur mpo apesa ngai ba demande oyo biloko nasengaki ye. Koko vanda vanda. Zela na misiki yango swede swede gitare oza kobetela bango yango wana ya gitare oza kobeta yango wana koso koso ya yo oza koderange nga butu mobimba abandili yo oza malali eh? Kosu kosu butu mobimba boye ekomi gitare oza kobetela bato ya swede swede butu mobimba ngungi asali nui soki ngungi alembi yo yambi yo ngungi ya monene yango wana na makaya oza komela eza kotinda yo oyibaka na ndako na zaji na yo koko. Loba kaka ke soki olobi nabima na ndako na yo, yebisa ngai olia kolukelaka ngai baproblème. Sikoyo naza kocomprendre te ide na yo ndenge ezali. Malembi ide na ngai ndenge ezali. Puisque ebandi déjà banda kala, yo nano okosoli te. Yoka ya yo chronique oh. Koko nga nazali noko na yo oyo makambo oza kosala na ndako ata moko te ya bien naza kosepela. Obimaka ozongaka letar lelo lokola oyibi odiyaki mwa kwango oyo oyibaki ipesi yo kizunguzungu eza lokola obomi moto makila moto etamboli yo na moto omilevese makila kwanga ebaluki yo na libumu omizongisi lelo na moi okobima ntongo kozonga butu iloko moko ya malongo oyaka nango eza te basi oza kozwa me mbongo namonaka yo te olobi na nga lelo olakisi nga mokanda Bernard Sanda tata na wese soki wese wana. Wesley. Bernard Sanda likambo te mikolo eleki yo moto oyaki awa noko pesa nga mbongo naza na ndiku na kamaradi na nga moko na Putu soki Laurent soki na oyo na Londres mobali ya mwana olobaki Francine Songo olobaki ye mobali na ye. Kasi ngai nakoma danser te, yo nazo comprendre te. Nani danser? Esili miziki bato babimi. Yo danse. Kasi nazokende pa emene ya. Ah! Obomeli orchestre. Yo! Zila, pardon, hein? Ngapi naza noko. Noko. Koko. Naza noko. Lakisanga danse. Lakisanga danse bien. Lakisanga. Lakisanga danse bien. Kiwanzenze kidibaya ye kali kali bonge kiwanzenze kidibaya. Yo betanga likofi na disu. Ah, kobanga te. Zala calme. Tala yo, hein? Oza na mwana. Soki olingi bazwa yo nganga na bango mpo miziki ya yo te. Soki nganga okosimba koko, okosimba na miziki oza zero kanikima. Oyo di yango. Bon, pesanga mbongo na mbongo ya mai natindaki olobaki lofuta mai. Ou bien facture. Balaki ngai deja. Te, wana oza kubalenga. Boketshu alaki ngai. Boketshu premier ko. Eh, alaki yo nini? Aza kopesa nga mbongo. Boketshu. Kasi nabwakelaki bango bakri wana. Oya Boketshu? Yo moto obwakaki? Ngai nde nabwakaki bakri. Ngai nde na installateur na installaki ba instrument tout. Eh. Alobi zala calme, nakosimba ngai. Likambo te nayebi Boketshu mwana wana soki alobi asalaka. Aza mwana malamu wana toleki ya Boketshu. Wapi facture ya mai okende kofuta lobi? Ah? Facture ya mai oyo okenda kofuta lobi napesaki yo mbongo ofuta mai facture to lesi oyo bapesaki eza wana. Kasi yo oza na ba retard, balobi ke oza deja na 3 mois ya retard. Bon mbongo wana nafuti kaka ya sanza moko. Eh, pesanga Kutu, facture. balobi soki ofuti tous les trois factures bongo bapesa facture. Ah! Pikola. Koko, eh, Pikola. eh, isili. Pompi wana. Koko. Oza na retard. Koko soki mbongo eza te nakosala mapi lelo nakoyokisa soni nakokango bilamba. Koko mwana wapi facture oke kofuta balongoli niongo moko epuis facture mibale eza na ndako nayibi moko. Napesi mbongo noko na ngai noko lisala naloba ndenge nini balobi tala ngai nakomema ngambo na leta nabomi yo tala bato babengi nga ndoke oyoki na fili pene na mokuna. Sati nzanzi teke nzanzi nge mfini kaka donc nakanga biloko na ngai merci kobengana yo soki ozobengana yo yango. Koluka ngai te, koluka ngai te. Yo zonga koko zongisa saki wana akosoli lisusu nabengi yo kosola te soki mpo na kosi kosi kenda neti te bino moko bozomona toujours bainnovation, toujours bacréation na kati ya monde yango ya art. Donc tozo évolue, bino moko bocomprendre, bomoni yango toévolue makasi, tosepelisa bino nyonso. Eza kapola bino bozalaka bien, mwa badétente na bapale oti libanga malili ekangi, okoti chauffage, ale kimia na motema, oseki mwa moke. Ah, ya juste ozosa bien te, oyebi sikoyo bato nyonso bazala kaze na bandako, bandoka soposa obima te chaque jour liboso ya batele na bango. Bon, 8000 km kolongwa ya Kinshasa ti na bisika bozali, tobandi kuna na baeskimo nde kaka nalobaka l'empereur Gisongo très fort. Baempereur babima, mais ye azoconfirme ti lelo. Baempereur mosusu bakufa kufa, mais ye aza asimbi bendele toujours très fort. Toleki na Paris, toujours moto azoconfirme Riva RT comme vie na ngai na lelo fort. Gérard Land, l'espoir de Chicago. Mais mituka nini ozosomba ko yaya, hein? Mituka nini wana? Chise Songo, oyebi mosala ozosala, namoni il faut bapesa ata mwa trophée. Didier Ndenga, le grand réalisateur, nayebi ke mosala esalama kitoko. Nani lisusu abino nyonso bolela malaika, boyamba bambote na bino na mosika ya kobenga, bobenga tosolola kitoko. Esengo na biso eza koyeba ke bozali wana mpona kosoutenir mosala tozosala, etekama, ekende comme ça, bendela mboka etombama toujours. Tokota vraiment na marché cinématographique mondial, bino mo boye. Donc famille Kazadi na Atlanta na États-Unis, boyamba Denis Diasunga, yamba mpe ya yo Didie Ndenga Munao, yo oyebi Juste Songo ozosala bien te, le grand producteur. Bon, bana Paris, bana Allemagne, Italie, Hollande, wapi susu, États-Unis, pourquoi pas bamboka na biso nyonso to Allemagne oyo bozalaka na poto, bosomba bacassette na biso. En tout cas, tosengi bino merci mingi mpo tomoni déjà ke bolingaka misala tosalaka mpona première et deuxième épisode ya Mikuli contre Banyonyo nde bosombi yango, et puis bozozela suite na bino avec beaucoup de plaisir. Donc tosalaka kaka mosala oyo epesaka bino plaisir mingi, oyo epesaka bino lokumu. Yango tolingaka bopesaka biso baremarque, baremarque nyonso bopesa biso na telefone, baidée mosusu bobakisela biso na telefone, à partir ya telefone. Yango wana tosangisaki yango, toboteli bino sikoyo suite lisusu ya kitoko oyo bokomona, oyo ntango bokotala ekobercer mitema na bino, bokosepela, bokozala mwa banostalgie ndenge bolinga komona mwa mboka na so, kote batekaka mwa mbinzo, kote batekaka mwa bwe, mwa moto apusu azokima, mwa mwana azoganga. Ça fait partie ya beauté ya mboka na biso, mpo toza, mpo toya baafricain. Ya liboso na nazobanda koremercier mobali na nga apesanga valeur na miso ya bato, oyo alongolanga soni na vie nabala. Nazalaka na esengo wana mingi. Chikos, je t'aime beaucoup, mon bébé, je t'adore, oza na kati ya motema. Madame, bakala te na oya kuna, tomona mpe baplaisir. Merci Kaloboko, yo moko oyebi, à chaque fois nabenga mobali nanga, naza epa sika. Donc tokoya bongo mona tala mpe. Merci Kaloboko ndenge asalaka loboko na ye. Nabosani te José Kongolo, mibeko la loi. Nayebi ke yo opesaka mibeko, soki okwesi mbula matari fo etosa. Toleki na yo, toke na mama Christiane Akwasa, moke likolo mekeba matata wana. Yaya motema, ya nanga so ya motema nalingaka mingi, oyo ezangaka te na baconseil, banzembo ne d'abord ememelaka nga scénario mobimba. Ya na ngai moko boye oyo natiaka na motema emene ya do, oyo oza suka bayaya na mwasi no mama Liliane. Nayebi ke mama Liliane akoyambanga na motema malamu, nayebi bonté na ye, nayebi nde tosololaka ye na telefone, baplaisir ya trop. Merci mingi mpona baconseil na bino. Baconseil na bino esalaka ke mosala na biso ekoba, ezala malamu, ezala na esengo mingi. Boencourageaka biso mpo boza mingi te, mpo bato mosusu na poto nde baza na mpo alongola, azwa 10 minutes, 20 minutes ya kosomba carte ya kobenga artiste. Nde bino kobengaka biso, ça nous fait un grand plaisir, mpo à partir na bino toyebaka ke tokeba, fa eza koto, tomeka kotelemisa koto, tokeba koto eza ya kokufa, tomeka kotelemisa koto. Tosala biso esengo. Mama Liliane, faut toujours continuer na nini na bino. À ma grande sœur préférée, Angèle Mavins, papa na nga Mavinga. Après cassette oyo, boluka Jise Songo, bosomba oyo tosali siko suite efe, mpo tokendaka na baréalité. Bathéâtre mosusu bazosala bapeuple, tosala bapeuple mosusu te. Technicien de tala te ndenge amonte, bozosentir ke amonte eloko evandi awa. Be batechnicien to bavambiri, omona mokeme, keba kuba na akuba aza na RTNC, mais akuba na machine. Donc keba bavieille toma wana nyonso bazosala mosala. Donc eloko tosenga bino baproducteur, bosala mosala na plaisir te. Pour prendre des techniciens, il faut oyeba technicien nini ozozwa. Technicien aza na expérience, alukaka juste Songo, ye moko ayebi nde na opepe bino batechnicien bosala mosala. Et puis na mosala oyo, il faut kozala exigeant. Nzambe na ngai. Koma yoyo mwana nasikisama ye omokareko yeye alekobo mwana nakato mama ye lisala wana bakote na ngai. Donc mokareko mama, mokareko mayoyo mwana nakato mama ye mwana nani okotina yo kotaka. Bon, zela susu, zela na biso banostalgie na ngai, zela mosusu. Obaye eza cri ya Werrason, grand prêtre ko obaye kudisonga tufi na bo bashomereke katuka na bwala sama papa beto awa kesumba mapapa samu na tembe awa. Oyebi, nayebisa yo, tala bayemba na bango yembamaka, mais tala baneto ebimisi ndinga lokola baemeneya Kester King Emeneya. Kwamambu. Natikeli bino ye atikala continue, mpo ngai nasi nalobaki ciao. Solange Mindondo, ah, ditika bana Paris, bana Londres, bana Belgique, bana Allemagne, je vous aime. Tala bisou. Ah, basaka na babizu oyo bizu nakoyebisa bino mingi te. Lukula nalobi na King Kester Emeneya, na bandi na yo, yo na mama Liliane, napesi bino mbote. Bosepelisi motema ya mwana oyo ya Mindondo, motema na esepeli, esali santi joie joie, motema esepeli. Oh, nabosani yo te, Werrason, le roi de la forêt, mobali ya Sylvie Mampata Ntsusu idirie kokuriako moyibimi. Bato bakomi olamuka. Claude Masamba, bonjour. Napesi bino mbote. Omoni biloko toza kosala kasete oyo tosali ya mbala oyo, ya mbala oyo. Tasoli nasololi bino na pene bokomona nga pete. Zila, zila nga wana. Qu'est-ce qui quoi? Zila nga wana. Zila nga wana nasilika madinga. Zila nga wana. Oh, en Afrique. Bana poto. Mutima na nga etondi na esengo ya koyebisa bino. Pièce oyo mikuri contre banyonyo. Oyo production ya JC Songo. Mais après wana alobaka na biso comme héritage bumba bumba mabi naloba loba nalobela bino na mongongo banda koloba bomba bomba naloba nasopa nasakola notiaka mayo na ngai lokola na bino lokola botelemi yango ngai natiaka makasi na ngai epai na bino lokola boza kolanda lolanda zize songo soki ya makofi bobeta ye botuta ye aza na eloko moko bombi anatombika alinga bombi na bino c'est un bombi ah pièce wana ah, tika wana eza dansier dansier pièce wana kumbu nango nyongo na biso me wana eza bombi te tala abimisela bino nayebi te soki alingi akende koteka yango soki na ethiopien e soki na inde soki na somalie nayebi te soki akoteka yango wapi pièce wana kano tala botia ye pression mosukusuku bo oh. Benu burandi ata makofi ya kubura benu burandi ya fwaka ndi me benu baka pie sina. Sina ke bor bombe ya natombika. Danzier pièce wana. Yango na.